Na kombo ya tata mwana pe Molimo Santu. Kimbangisme, oye! Kimbangisme, oye! Kimbangisme, oye! Maboko, maboko, maboko. Nkamba, oye! Nkamba, oye! Nkamba, oye! Maboko, maboko, maboko. Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye! Wazola, Walembi Zola, Yandi Kaka, maboko, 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 maboko. Centenaire, oye! Centenaire, oye! Vive les centenaires! Na kombo ya tata mwana pe Molimo Santu. To côté na ba communiqué ya liboso direction générale ya AFKI azali koyebisa na ba mama oyo batambwisaka ba mama biso banso tokozala na mateli mayo lundi, donc lobby le 29 mars 2021. Papa Maboko na Mabondeli. Donc déplacement Nabino ezali pona Mabondeli. Pe mardi le 30, ba mama nyonso ya Engomba Kinshasa. Boko tape Mabondeli kaka na Matadi Mayo. Nde mardi ekozala marche joyeuse de 10h à 12h. Pour na kopesa lokomo na papa Simon Kimbangu. To zongeli likambo ya authenticité ya banzembo. Tata Molimo Santu, papa Simon Kimbangu Kiangani, asi aloba na biso nyonso mouvement par mouvement, chorale par chorale, ete toto sanzembo ndenge Molimo apeseli yango. To deformité, to sala ndenge mususu te. Ata bobalo yango na munoko mususu, mais mélodie kaka yango wana oyo Angelo apeselaki yango. Alors, département ya mouvement social service, na ba commission de discipline, bolandela malamu likambo wana pwete biso banso totosa oyo papa asila koyebisa biso ba correction nyonso asila kopesa biso tokoyi kozongela kango mbala na mbala te. Bandeko ya Grand Bandundu esengami na biso banso lobi lundi awa na centre d'accueil na 16h liyanga ni monene pe nsinsani mpona kosalisa mosala ya ndako ya nkamba oyo papa apesa biso. Donc bapesa communaux sectionnaire memaki mbelekele ya 300,000 na maboko. Signé Révérend Muchata Lokoni, président général. Ba cadre nyonso ya bankole pe ba membre ya ba niveau nyonso toze na liyanga ni tolisanga monene ekosalema mercredi awa na centre d'accueil nango ya 14h esika tozalelaka. Signé le président général Kibangudi Kiakala Kazi André.
banganga nzambe comité provincial ya banganga nzambe na ville ya Kinshasa bayebisi ba président communaux sectionnaire ete mikolo esili voyage ekomi pembeni na yango boya converser biloko esengamaki dans chaque paroisse pour na centenaire baoyo bamemi biloko lelo bokenda yango na bilo ya Kasavubu moto azali kuna mpona koyamba yango baoyo bamemi te kobanda lundi lobi kino mercredi bon silisa signé révérend Bao Kuma Roger ba ndeko bana misato ba mama batata ba jeune mokolo ya mardi le 30 mars moto nyonso yaka na cadeau ezanga te donc boko sala misala oyo tata molimo asala kopesa bino donc bana misato mokolo ya misato bozali awa mpona kosepelisa tata molimo santo bandimi ya Saint-Ouen nde bokozala liboso ya salle de conférence mpona défilé na ntango yango ekokoka mpona misala oyo bozali na yango tomoni signature ya papa Nzuzi Bunzei secrétaire paroissial service ya électricité na centre elobi boye na moi ndenge tozali boye tongo etani tobumaka baminda nyonso pe tosalelaka ba lampe économique mpona kobatela ba installation na biso chef de service papa Manza Vital papa Lomombo Sokamata Albert abengisi bandeko nyonso ya Sankuru après défilé bokotana na esika bokotana kakona na école tozali pe na Kimbangi oyo ndeko abosanaki na motuka etangi mama Boali bango bauti na Chwapa na papa batalatala empena ndenge boyelaki mama Bosombo Bosako donc soki boyoki bozali awa boya ko récupérer Kimbangi na bino bouti nango na Chwapa Kimbangi moye tokoti na mabala nde to souhaiter mabala malamu na bandeko nyonso oyo bakobala le 17 avril papa Luzolo Makinu Jean ya Njili na mama Musengila Kibesa ya Kingasani 2 liba na Njili Reverend Babaka kosalisa yango le 24 avril papa Otoka Wemba Roger ya Kasavubu na mama Masika Makanda ya Lubumbashi libala awa na Kasavubu Reverend Kiauto kosalisa yango papa Mukoko Nzoeto Papi ya Kambaki na mama Lufulakio Edwige ya Mbanzangongo libala Kambaki Reverend Mwanampunga pardon kosalisa yango papa Bokumosia na mama Katumwa papa Katumosia ya Kimbara mama ya Armée de Victoire liba na Kimbara Reverend Mavakala kosalisa yango tozwi pe
pendant le 26 juin, et bala papa Wilombe, Lumumba, na maman Kapinga, Tioyi, papa Aoti Lubumbashi, maman Yalemba Imbu, révérend Matun Leonard Akosalisa yango. Toleki na sango ya pasi, sango ya mawa. Toleki na sango ya mawa. Papa Vicky, flûtiste, Makanga, Mama Chantal, flûtiste. Au Kondanzoto, le 1er avril 2021, Matangezena Landu, 28. Papa Manzambi, Tony, ayebisi biso liwa ya papa Manzambi Mvulu Albert nde alingi communiqué oyo komela mama Valentine Pembele na basemeki ya tata Mowei bayebazaka na Kimbaseke po ete bakende kokutana esika ya matanga basolola na ntina yango. Ndenzoto eza na morgue ya d'État na Kisenso. Libota ya papa Mapasa bayebisi liwa ya tata na bango na kombo ya Kondwankazi Raymond. Tata Mapasa azaki électricien Lingomba pena seka ebembeze na morgue ya Kimbaseke nde programme ekopesa melabiso sima oyo asigné yango papa Jangala. Famille papa Nakai André bazali na mawako yebisa Lingomba liwa ya papa Pasteur Nakai André azaki omoni na Sana nde akufaki le 27, donc lobby dans 18h. Nous sommes dans la morgue ya Makala na avenue Congo numéro 30 nde oyo apesi biso communiqué ze mwana na ye mama Angèle Nakai moyembi na jeteki. Famille Kitula Ndosimau bayebisi Lingomba liwa ya mama Mpata Georgine. Nous autres ezali kobima mokolo mwa mardi le 30 mars 2021 na clinique kinoise makambo nyonso makosalema kuna nde kokende na cimetière ya Kimberley. Papa Kirongozi, Révérend Kirongozi Bafoka ayebisi Lingomba liwa ya ndeko na ye mama surveillante Nkoi Wanyange Marie autaki Kisangani pona kokien centenaire mais liwa ezuye nzoto zena morgue ya Kimbaseke matanga ezena avenue Bosobolo 87 na Kasavubu. Remerciement natina ya liwa Révérend Chimangamba Kwate, c'est un forien, conseiller général ya Lingomba, aumônier national ya FESCO, Bana Misato, azali ko manifester gratitude per reconnaissance, per remerciement na papa Molimo Santo, papa Simon Kimankangani, Lingomba mobimba ya RDC, Lingomba mobimba ya Soyo, na ba mouvement associé service ya Angola, direction générale ya Koreki, pe
pona mabondeli pe lisungi bopesaki ye na liwa ya mwana na ye Chimanga Mubakwate Eduardo oyo akufaki na Angola na 50 ans. Lisusu apesi remerciement pona lisungi ya l'état municipal ya Soyo ate Soyo saki. Remerciement ya suka papa Dilungane Kibaketa Jean de alobi après enterrement ya maman diaconesse Yala Mvoatu Henriette samedi 20 mars 2021 dans le village natal dénommé Myungu Lubala accompagné na fanfare ya Mbanzangungu papa Dilungane Jean na papa Lubak Zola Emmanuel baza ko remercier papa Simon Kimbango Kiangani pour la contribution tant spirituelle, matérielle et financière oyo a pesé bango durant ba obsèque wana de à remercier les sous église kimbangiste pour la participation de loin ou de près na makambo wana. Bon kolimbi sabiso to zongi na ebandeli to landake mate ma pesameli biso na révérende to Bakidi Kwendala, représentante légale deuxième suppléante, membre de la commission de discipline et conciliation, il y a RDC. Attaque d'absome 34, 12 à 16, P à Kekozwa 18. Exode 20, 1 à 17, P à Soukissina Genèse chapitre 4, versets 8 à 12. Nde sasa yepi tosenge na faki a mibongisa po ete tuyambana. Ba chef de cellule nyonso ya ville ya Kinshasa bozongisa ba fiche oyo eza na bino ya recensement na inspection provinciale d'ici samedi. Kimbangis moye tosengi na bandeko nyonso bakosalaka na leta bisika bozwami ba chef coutumier botelema po ete topesa na mbote. Faki tika topesa bande kona biso mbote ya esengo okomisa tu ya bolo kombo ya tata ya mwana pe ya molimo santo. Merci bovan na esengo tozwi ba liste milai ya bandeko bauti bipai na poto na Afrique na mboka na biso nde tokosenga na bino banso botelema topesa bino mbote tokosenga na bandimi ya papa Simon Kimbangu ba junior batunyes topesa kambote kino na batata représentants provinciaux botelema pete topesa bino mbote. Faki s'il vous plaît.
tika to pesa la mbote ya esengo okomesa to ya bule okombo ya tata ya mwana pe molimo centre na tango ya défilé ba chef de cellule ba pasteur sectionnel bokuta na ba pasteur na bino na isika ya défilé poete bobongisa makambo ya lobby. Merci papa malobombo kayo. Merci pour na maloba na kombo ya tata mwana pe molimo centre batata ba mama to yeba ete dimanche alléluia ezali dimanche avant dernier ya kokoma na événement monene tozozela na posa oyo tobengi centenaire ya ministère ya papa Simon Kimbangu esengeli ambiance mata esengo lokito vibration potokomi à quelques jours ya centenaire esengeli moto nyonso azala na esengo tobanda ko manifester yango na ba slogan pe na ba geste ba action na biso nyonso tozosala pona lokumu ya Nzambe na biso nde tokotala nani aza na esengo mokolo malelo maboko mazalaka likolo elongi ya kofungwama mino libanda koseka kosepela po toza na likambo na moto te tokei Kimbangisme oye eyokani me bien penza te tokomi esika wana te tozongeli lisusu tobandeli Kimbangisme oye Kimbangisme oye Kimbangisme oye Mukamba oye Mukamba oye Mukamba oye Kinshasa oye Kinshasa oye Kinshasa oye Vive le centenaire Vive le centenaire Sigotoke na yemoko slogan centenaire Centenaire oye Centenaire oye Centenaire oye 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 elonga ya papa Simon Kimbangu beta kama boko makasi tozongeli lisusu Centenaire oye Centenaire oye Centenaire oye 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 elonga ya papa Simon Kimbangu beta kama boko tata Simon Kimbangu alongi na ye na kombo ya tata mwana pe molimo centre batata pe ba mama tolandi matei na biso malam na mokolo mwalelo epa ya révérende Tobakidi Marie-Josée yazali représentante légale deuxième suppléante pe azali membre ya commission ya discipline ya lingomba na biso wana RDC tolandi pe basangwa lingomba epa ya papa secrétaire provincial sango ya mokonza lingomba pe calendrier na ye papa zali kosenga na biso bandimi na ye bana na ye bakimbangise na mokili mobimba tozala makasi na mabondeli mondimi kozanga kate na losambo ya tongo cellule na soirée spirituelle na babeko ya paroisse mabondeli ya bangonga
pe bisika nyonso lingomba zo benga biso soki balobi tokende centre tokei nankamba tokei Matadi Mayo tokei esika nyonso biso moko tokopesa poids na likambo na biso. Papa zo senga na biso to batela mibeko ya Nzambe, mibeko ya lingomba na biso pe mibeko ya leta. Tozala na kondima pe to batela bilembo na biso. Moto na moto tambola ne kenge, yeba nani oko tambola na ye, nani oko solo na ye, akomemela yo sango nini. Donc tozala mayele, pe to sala misala ya Nzambe ne sengo, pe na motema moko. Po papa lobaga na biso patron oya futaka malamu na mokili mobimba bobele Nzambe. Yazali sembo to juste, yango to salelaka ye ne sengo, pe na motema moko. Totonga nkamba Yerusalemu ya sika, na nzela ya ba $10 ya papa, ya bimbelekela, ya basima kolo, basima blanc, ba 3000 ya papa, pe bongo na bongo, ndakisa ba surveillant, pour la fête ya le 2 le 3 avril, to pesa $10 ya papa, ba cadeau pe organisation ezali impeccable. Biso nyonso bandimi kimbangiste, tozo matanankamba le 6 avril 2021 oyo pon événement monene ya centenaire. Ko bosa na $10 ya papa te. Même ata kozo bulembo bosa na me oyo coïncide na centenaire kozala distraite. Zala ne sengo ete okogisa makambo nyonso papa zo senga to azo tinda po ete maya kosengela biso yo pozwa. Mondimi na mondimi pesaka $10 na yo na paroisse na yo. Pe mwa kimbelekela pona nsinsan. Bandimi, ba cellule, ba commune, ba section, ba province, ba nation, ba territoire. Toyebete en dehors ya fête, nsinsan ezalaka pona botongi nkamba. Le 6 avril, nsinsani monene ekosala manankamba. Tomi bongisa. Penantina na yango papa sengi ba coupe. Ezale bele. Oye uti na bandeko ya poto. Toyebike kuna basambela gate pona confinement. Me ba débrouiller. Ba peso yo ba koki. Yango na kotala monene ya fête. E sengeleza l'au-delà ya ba 500 coupe. Na yango papa sengi na ba passer communaux sectionnaire, ba chef de mouvement sosope service, bino nyonso bozwaga ba coupe na nkamba, papa sengi eya. Bokoko yebisa biso to orienté bino, soit bokutani mbala moko na papa DGA ya protocole, révérend Rima Kenish, déjà bumbo baselemba pe bandeko moso baya kotika, bumbo atindaki déjà 33, félicitations. Pe to pesi na note to pesa ezali na ntina ko bomba kana birote e ko ya ko tonda pam papa zanango posa lelo lobi to ya kotika ba coupe nyonso wana ezali na ntina makambo etali opération peinture to bosana te opération ezali ko koba pona mise pe pona oya biso banganga Nzambe pona temple. Papa zana posa ya basima gris et belé, mondimi, section, commune, mouvement, le loto yindisa, tolanda ki papa malamu na mikoleleki, azana posa basima gris et belé pona mise, pe pona nkamba général, basima blanc, basima cor, yangonde bazocha bakaro kuna na mise, zalane sengwete, otonga mise. Opération 3000. Kuna nde côté mystique, yango permettre papa ko répondre na ba état de besoin to ba de vie ya ingénieur lundi ndenge tozo pesa lelo to pesa belé 3000 ezali minimum base mais ozali na mbongo na yo lingi mise sila noki okoki $100 $300 $500 $1000 ou plus pesa donc to pesa ne sengo. Pe 3000 wana, opération 3000 ya papa toko memango tina nkamba na centenaire. Ko bosa na te kune ko yinda,
topesa papa sengo bongamaka deja tango ekokoka nsima baprogramme nyonso ava tokɔta na ntsintani nde 3000 ya papa to 5000 ça dépend ya bozwi na yo même $100 tokobanda nango nde tokosukisa na makambo mosusu ndenge programme ekopesamela biso ndenge papa azosala wa ndenge ekokende kuna po ete esunga papa na charge monene akozala nango na centenaire po bato bazokɔta mpenza nanu toviva fete ya boye te na centenaire papa na nzela ya bambuta na biso na réunion ya octobre 2020 na nkamba basengaki biso papa preparaki biso deja tomibongisa nano na molimo po ezali d'abord une fête spirituelle moto azala na moninga likambo te tubela soki obetisaki moninga libaku tosalaki lisumu nini kozala nesengo te kaka kosomba uniforme omata na nkamba bongamana na molimo po ya molimo papa akosengela biso nyonso tozwa susi ya papa nde yango wana mutu nyonso azwa eloko ya molimo donc mutu na mutu mibongisa na molimo yango na Kinshasa t'organiser beko monene to recollection le 3 tokobima le 4 avril tokobana na ntubela ndenge tosalaka na programme ya Noël banda ba 16h même 14h ti ba 18h 20h ntubela nde 22h programme mabondeli bandi tokopesa bino na réunion makambo nini tokosenga na mabondeli ndenge posa ya papa ezali na préparation matérielle toyebi ete mbongo ezali kolukama mpona kotonga musée pe fete bongaka na mbongo soki mbongo ezali te bokoyeba te bokobandela wapi yango nyonso papa azosenga biso topesaka na esengo po organisation ezala ya malamu ba $10 na ye mpe topesa avant bandimi topesa avant bapaster mpe na baparoise bacommune boverse avant soki mokonzi aza nango posa epesami na pete nakanisi toyokani kuna mpe bakado oyo tokopesa na nkamba na centenaire tomibongisa mpe bauniforme ezali fete mutu na mutu bongisa teni ya biso bakimbangiste nakanisi tolandaki na bokebi nyonso oyo bambuta bayebisaki biso mpo na bapreparation spirituelle mpe matérielle bafoto ya papa ezotekama kuna na kabine na ndako wana na sekaseka ezali très important likambo wana $20 pona o ezangi cadre 50 pona o ezali na cadre $50 seulement foto ya kitoko ya monene biso bandimi to somba to tshana bandako na biso esungaka pe na tango ya pasi ba témoignage toza nango ebele malheureusement lingomba na biso topesaka ba témoignage ndenge nyonso esalamaka te soki bongo tokokoma te na pokwa pe biso batambwisa lingomba to somba to tshana ba biro ezali pe promotion ya mokonzi na biso tozosala kolakisaka mokonzi lingomba na biso yeyo po confusion ezala te conférence internationale sur le centenaire ya ministère ya papa Simon Kimbangu ezali kobongisama na Inikin jeudi lobi lundi mardi mercredi jeudi na 10h na Inikin na campus kuna po ete ezali ba homme scientifique nde bakopesa yango pona kolakisa monene ya likambo yango toponi esika ya bato ya mayele makasi ekene kosalema kuna baprofeser bato ya mayele ya biso bakimbangiste mpe baprofeser non kimbangiste po papa Simon Kimbangu ayaki ka mpo na biso te mpo na moto mwindo d'abord mpe moto en général elikambo na ye mbuma ya matei na ye ya 6 mois seulement lelo epesi lingomba kimbangiste implanté à travers le monde na Amérique na Europe na Asie partout tala likambo moto yango banganga mayele bakokelakisa na biso mosala ya tata Simon Kimbangu ministère ya tata Simon Kimbangu nde ba homme scientifique biso banso tozali invité na 10h ya minene ya mindele plutôt na campus moko azanga te
ba confession religieuse bato tolinga koyeba histoire ya tata Simon Kimbangu to ya koyeba ngo siko na mozindo na baye baza na maîtrise ya likambo yango biso bakimbangisi so tozali invité po eza likambo na biso biso moko tokotia poa banda biso bandimi banganga nzambe faki fliki dirigeant jeteki koreki biso nyonso anini forme kampise koyinda bakokamwa na salle de promotion Kimbangisme moye vive le centenaire. Nani ayebaki ete tango papa Simon Kimbangu azoteya bakangi ye bakosele makambo basambisi ye na conseil de guerre pe bakatele mokano aliwa ke simande mbuma matei na ye kobota mbumo toza nango lelo tozosepela yango biso nyonso na kampisi jeudi ekoyinda mabe na miziki ekobeta kuna tokojuke pona lukumu ya papa Simon Kimbangu eza lokola prélude ya centenaire. Na yango, tu invité professeur Congo Dumbi, recteur à l'université Simon Kimbangu, obele makana tribune siga tozali, pour opesa biso programme denge yango ekolekela. En attendant, tozo koba na programme, na sango. Batata ba mama, lelo dimanche à lelo, papa sengi biso ndenge to défilaki dimanche passé, na basana mbele ba fourchette ba cuillère ba drap ba couverture et yinda kia wa 22 courses piqué pesala ki ya tata tigre sans compter kenaki na ba pousse. Donc papa ndimi bino bana Kinshasa ye nde dimanche lelo toko défilé na Mades mon ndimi nyonso na maboko Mades Madesu na maboko soko zina nute luka lelo nde koyinda eloba maki semaine mobimba ba direction communale carton ya Makayab ba direction sectionnaire na ba mouvement saki ya loso mondima koki sacha sukali biloko ndenge na ndenge fufu mabeza te na monaki déjà au moneria phare de Senaba saga ya loso na bango kuna félicitations donc soko misombelité okoya kobima soki nani keba tangu yango yo tant mort na défilé salate mais si mande obligatoire na chaque mouvement social pe service section pe commune papa zanango posa et belé pona misé. Toyeba ete biso bakimbangi tozali bato ya discipline eloba miboye tango mokonza bula zolongwa nkamba zobima to Kinshasa to wat to Kinshasa kokende nkamba to esika nini biso bandimi tolandaka mutuka na ye mbangu te kolanda mutuka na ye te o biso nyonso totandi milongo de part en part to ngambo na ngambo to fukami tozo pepa yango nde discipline kimbangiste na kanisi to landi malam ko landa kamutuka ya papa mbangu te po to yebi yote soko zanani na cadre sécurité peza mabe yango biso nyonso bakimbangiste ya ko fukama tozali ko pepa na kanisi to yokani tango papa azali ko voyager azo longwa nkamba zo ya Kinshasa to ayer to longwa Kinshasa zo kende sika nyonso to landa kamutuka na ye mbangu te zali respecté biso nyonso to fukami to zali ko pepa yango nde discipline kimbangiste pe sengami na ba service spécialisé ya Lingomba makambo ekangamaki na réunion monene to zalaki nango kuna lotomo ya mokonzi mikanda bozali na yango bolanda ba disposition ezali na 4 pe lobami na 7 oya kotosa disposition wana te Lingomba kopesa ye tumbu Lingomba zotala mutu te mutu na mayele na ye disposition ezomaki na réunion monene ya ba service spécialisé ya Lingomba botosa disposition wana obuki yango etali yo moko na kanisi to yokani
calendrier ya mokonzi topesi nano maloba na papa professeur Dr Congo Dumbi, recteur ya Université Simon Kimbangu ya biso na Kinshasa, po ya kopesa biso ba disposition pona mobange na conférence oyo kosalama na Inikin. Professeur topesi yo micro. Na kombo ya tata mwana pe tata Mulimu Santo. Yambo topesi merci mingi na mokonzi ya bule Nzambe Mulimu Santo. Na occasion oya pesi biso po te tolobela likambo ya programme ya conférence internationale sur les centenaires ya église kimbangiste. Ba mama pe batata ezale sengo. Pamate événement oyo ndenge tolandi awa. Ezali événement munene oyo ko salema. Ba conférence oyo ko salema na lutumu ya mokonzi ya bule tata Mulimu Santo. Na yango tokolobela likambo etali mbotama ya papa Simo Kimbangu. Jeunesse ya papa Simo Kimbangu. Pe ministère na ye to mission na ye papa Simo Kimbangu. Biso bans to yebi ete papa Simo Kimbangu azali Mulimu Santo. Bato na mayele, bato na science, posa na bango ezali ete à travers misala na ye, à travers mbotama na ye, to bo jeunesse na ye, to lakisa bo nzambe na ye. Batata pe ba maman, temi yango ekopesama na bato mibale. Yaya mongai moko professeur Congo Dumbi, recteur à l'université Simon Kimbangu. Quelle est la vraie nature, la nature divine à papa Simon Kimbangu. Papa professeur Mana Mbumba, il y a Zali doyen, il y a faculté sociale, et politique et administrative na l'université Simon Kimbangu. Azali pe professeur Kouna na Inikin. Ne mukumba yango e pese mili biso, pour être tout l'objet de Kambo yango, batata pe ba mama. Biso bas to yebiete. Bunzambi encore Yesu Christ le moment que na mokolomo côté ba concile salama ke belé concile à 325 concile à 381 pona koye ko la bunzambi akolo Yesu Christ pe Mulimu Santo tango oye pese milibiso ezali chance pete biso pete lobela likambo yango pambate bato ya science ba yebete solo tata Mulimu Santo ye oyo tozali na ye papa Simo Kimbangu ne teme mibale ekolobama na ba professeur mibale donc bakolobela makambetali prophétie à papa Simo Kimbangu ba miracle à papa Simo Kimbangu arrestation na ye jugement na ye pe condamnation na ye ezali kamonene à travers ba prophétie na ye à travers ba miracle na ye à travers jugement pe condamnation na ye et lo koline ko lakisa biso nzambe na ye yango epesamile mukumba na professeur Nyemba Suga Jacob, yazali professeur na IPEN. C'était révérend Mbenza Bunda Anise, bangonde ba peseno mukumba oyo, ya komeka kolimbola likambo yango, batu na mayele ba yebete solo, tata Simo Kimbangu ye wana Mulimu Santo. Ne temi ya misato ekopesama na ba professeur minene. Elingi koloba kambetali enterrement, to yebete nzoto ya papa Simo Kimbangu. Na kufa na ye kotaka e bomba maka na se mabele mais si ma yango pe babimisa ka na se na likolo na babimisa ka na se mabele ndeli kambo yango eko lobama na professeur Mouya Mayoyi Blaise yezali recteur na université Simon Kimbangu na Kananga pe eko lobama na président général des familles des relégués kimbangistes to Banankole Papa révérend Kibangudi, bangonde ba pesemele mukumba oyo, mukolo wana bakolobela ngo ba laksa mokili ete solo à travers exhumation na ye. Ya zota papa Simo Kimbangu. Nine mona na kana tango wana. O ezako laksa bunzambe na ye. Kimbangisme oye. Esima na yango na misala oya papa Simo Kimbangu. Lingomba etelemi. Lelo biso banso komona makambo mazali katende ngoma na biso. Donc réalisation
de l'église de Kimbangiste, l'église de Jésus-Christ sur la terre, par son envoyé spécial, Papa Simon Kimbangu. Donc, kuna ekolobama makambetali religion. Kuna epesemele mukumba na pasteur assistant qui a outre Alfred. Na kansi azali pasteur communal ya Kasavubu. Assistant azana mukumba wana kolobama makambetali religion. Pe makametali éducation, lelo université zali, lelo ba école pazani partout na mukili mubimba. Kambwana nyose kolobama na professeur Chimpe. Ya azali professeur kuna na Inikin, pe azali vice doyen na faculté de médecine awara université Simon Kimbangu. Pe kolobama lisusu makametali santé, ba centre de santé na biso et salami. Muta kolobelango docteur Divengi Nzambe. DG ya hôpital Mama Yemu Bisa Bansto Yebi était à école mingi na makambetali santé. Donc à kolobela kambo yango pour la collacter solo musala papa Simon Kimbangu esalaki asalaki yango mone na mokile mobimba. Ne 4e thème ezali action humanitaire et communautaire yango kolobama na recteur Bimwala Mampuya ya azali recteur kuna université William Bott. Donc voilà batata pe ba maman Batem oyo ebongi sami poto kolobela yango kuna na Inikin na yango na lotume ya papa mokonzi abule asili konome ba commission scientifique yango kotambulisama na président professeur Banza Somwe ya azali secrétaire général académique kuna na Inikin pe na vice président professeur Kongodumbi ya azali recteur na université Simon Kimbangu rapporteur ezali professeur Mana Mbumba et puis rapporteur adjoint professeur Chupe. Batata pe ba maman conférence yango ko salama ndenge tolandi jeudi et ko salama awana Inikin le 1er avril. Nde Nkambe et ko salama le 13 au 14 avril. Pe ko kende ko na Lubumbashi du 20 au 25 avril. Kimbangisme oye. Papa Simon Kimbangu ngane mulimu santu oye. Na kansi programme yango epese bile biso banche to tonda kuna ba oto lukaka to yeba solo likambo oyo etali bunzambe ya tata mulimu sant to zalina bubangi te pamba te to pese ba cours doctrine à trinité et ça ko pesa mana biso kuna na université na faculté de théologie la pinamatologie to doctrine de Saint-Esprit et ça ko pesa mana biso to yebi pe ba science na bango kuna ndenge yango ebongisamaki ndenge pe to kolamba ngo poko l'accepter papa Simon Kimbangu zamu santo kimbarisme oye to silisi na komba tata mwa santo amen to betela ye maboko donc ekoyinda mabe jeudi le 1er avril na Inikin biso nyonso bandimi en uniforme pona kopesa lokomo na likambo na biso eza na cadre ya centenaire. Merci mingi papa professeur pona basango ba maman afki tolandi programme oyo mama présidente générale révérende Rose Lukisimba Pesi pona matadi mayo mabonde lepe pona marche mercredi ko pesa ka lokomo na likambo ya centenaire. Pe bana ya banganga nzambe to bosa na te $10 basenga kibiso soko koki yango tata 5,000 ata 3,000 kende na président sectionnaire to communal na yo akopesa reçu nde apaki pe to bosa na bateau de pêche te pe ba programme ba mouvement nyonso to yebi makambo papa senga kibiso to kokisa pe grand bandundu lendi lobi bobengami moko azanga te pona sango pe pona ntsinsani elongo na Kimbanseke Kisenso Bandal bana banganga nzambe bumbu matete lemba biso nyonso lobi awa na pokwa kimbelekele zanga te bandimi pe baya ebele donc ezali ba mati ya suka esengeli différence monana ba stratégie nyonso ebima na zongeli lobi 16h déjà toko kote la soirée awa. Donc, ozela lisute kasavu luka esika mosus lobby soirée nde ba paroisse to komino yo Kimbanseke Kisenso Bandal bumbu matete lemba bana banganga nzampe grand bandundu soirée to kote lango awa papa ko ya ko kuta biso seto bandaki
Bino ba passer concerné banda programme boyoka na déjà soirée toko kote lawa na ba paroisse na bisote wana papa invité biswawa mardi Lingwala Ngiringiri Masina Selembao Kalamu Pengaba toko yako kote la soirée awa Tsinsani ya makasi penza moto na moto ya kotalisa kalinga ka papa oyo penza ya minene wane pesa ke sengo mercredi ngaliema limete nsele pe maluku awa soirée toko kote lawa jeudi monga fula kasavubu pe kintambo vendredi jeteki fliki dirigeant koreki ainsi de suite samedi comité mixte banankole faki batu nyonso tokutanaka samedi na kanisi batata bamama tolandi calendrier ya mokonza bule ya semaine bapaster communaux tobosana te HH terme technique communiqué ya président du collège esengami na ba membre nyonso ya collège exécutif national ya RDC tozala na liyangani ya mokolo mwa misato mercredi 31 mars 2021 na centre d'accueil ya Kasavubu na ngonga ya 11h membre moko ya collège azangate wabino ndeko na nkolo président délégué du collège exécutif national révérend Simba Mpaka Maurice représentant légal premier suppléant Faki Bongamaka tozali kokota pona bopesa ni mbote batata ba mama kimbangise tozala ne sengo po oyo papa pesi biso bana Kinshasa ezali cadeau toloba 5 mois tokanisa 5 mois na nkamba ya papa Diangenda pona ko former banganga nzambe pe lelo epesi mbuma pe 5 mois ya confinement to état d'urgence toza ko sambela te na RDC papa a kota ki na ndako pona kotosa l'état 5 mois nyonso na 4 résidence nde toza ko sambela te ba activité ezalaki te mais na bonzambe na ye aye ko récupérer 5 mois wana awa na Kinshasa ye po papa Simon Kimbangu aloba na ba papa ete keba Kinshasa ezali Sodome na Gomorre bino bana na ngai kisolokele dialonga na diangena bokene kuna te me na sima ya mikolo ya bambula ye koloba bokende bana na ngai bilembo bazali kuna etala lelo papa ye kote ya biso pendant 5 mois ko récupérer biso bana Kinshasa tozala na esengo pe maso azosenga biso topesa po ezali récupération na yango tokomi na esika ya kopesa na mbote tosengi na bakonzi nyonso ya bamouvement association pe service ya niveau national pe général bokwa kotelema badirecteur ya département badirecteur généraux ya baunité de production kimbangiste aumônier en chef cordon national bino nyonso catégorie wana pona kowela tango tosengi pe na badignitaire nyonso église kimbangiste tosengi pe na badéputé nationaux pe provinciaux soki bozali ba ministre ba konzi nyonso bokwa kotelema na nzela yango pe tosengi na papa Denis Kadima mwana papa Simon Kimbangu Kiangani bino nyonso bozali na cadre wana Maliko kisimibuka mana mokili Lingo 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 maliko kisimibuka mana mokili
topesa bakombo misato bule o ya tata ya mwana Molimo Centre. Merci bokoki kofanda tosengi na bambuta na biso ya collège banda na collège ya Nkamba Kinshasa RDC Burundi bino nyonso ba membre ya collège bambuta botelema topesa bino mbote faki. Topesa bambuta na biso mbote ya lokumu na kombo misato ya bule o kombo ya tata ya mwana Molimo Centre. Merci bokoki kofanda tosengi na papa directeur ya cabinet tata mokonza bule elongo na ba membre nyonso botelema topesa bino mbote faki. Topesa papa directeur ya cabinet longo na ba membre nyonso mbote na kombo misato ya bule o kombo ya tata ya mwana Molimo Centre. Merci bokoki kofanda tosengi na bankole bana yankole bakoko yankole botelema topesa bino mbote faki. Topesa bilombe ya tata Kimbangu mbote na kombo misato ya bule o kombo ya tata ya mwana Molimo Centre. Merci bokoki kofanda nde na tango tosengi na bandeko na biso bana esika nyonso bozali bokoko telema po ete lingombe pesa bino mbote faki.
Topesa bandeko na biso mbote na kombo misatu ya bule. O kombo ya tata, ya mwana, Molimo Sant. Merci beaucoup kofanda. Na tango oyo, tosengi na ba mama na biso. Ba mama botele na biso bana topesa bino mbote. Music. Mama mwiloye topesa ba mama na biso mbote sengo pe ya lokumu na kombo misatu ya bule. O kombo ya tata, ya mwana, Molimo Sant. Merci ba mama bokoki kofanda. Ndeto sengi na ba tata conseiller direct tata mokonzi ya bule. Elongo na ba mama conseillère direct. Bokwa kotele mabiso bana topesa bino mbote. Musique. Kimbangisume oye topesa batata pe ba mama na biso mbote yesengo pe ya lokumu na kombo misatu ya bule. O kombo ya tata, ya mwana, Molimo Sant. Merci batata pe ba mama bokoki kofanda. Ndeto mibongisa na tango yo ba protocole. Tomoni surprise. Bien que ezali surprise te, mwana ndako mazali mokonzi ya l'État,
akomeli biso na tango na lotomo ya tata mokonza bule tosengi papa ministre son excellence de Onkusu papa Telema topesa yo mbote faki opesa mokonzi na biso ya leta tata ministre mbote na kombo misatu ya bule o kombo ya tata ya mwana molimo sant merci papa okoki kofanda nde na tango oyo tokomi na tranche oyo mokonzi bula pesa biso po tolakisa tachement na biso epa na ye tolakisa bolingo na biso akotonga mize pe nkamba oyo tobengi pour papa nous mourons pour papa nde biso nyonso totelema pon opération 3000 ya papa 3000 ezali base molingi $100 $1000 mabeza te botelema biso totangi ya baninga oyo batindi bazalaka mosika to bandina kombo ya tata mona pe molimo sant to bandina Irlande famille Andela Bertole Konda na mama Arlette Akil na bana na bango Blanchard Konda Victor Konda Berlis Konda Berson Konda batindi $50 pour na 3000 ya papa pe $50 pour na peinture ya musée tozali na Irlande toujours pona bana ya banganga nzambe mama Luzeka Nance $10 paroisse ya Utrecht ou bien Utrecht ça dépend mama Luzeka Vanik $5 Wetokala Menayao $10 Ngemosi Mathilde $10 Papa Sati Ngemosi $10 Jolio Ngemosi $10 Luzeka Rive $10 total $65 batindi pona bana ya banganga nzambe paroisse ya Utrecht toujours Hollande 15 euros total banganga nzambe na kanisi pona temple mama André Nsona 10 euros mama Hélène Kalenga 5 euros oyo bopesa bambuta France paroisse ya Saint-Ouen mama Bafiba Mbudi Adèle $60 au total $30 pour la famille na ye na bana na ye nyonso bandeko na ye $10 pour na ciment $10 pour na peinture $10 pour na kolesa bapaya Paris Saint-Ouen mama Chantal Mouvia atindi $50 pour na couverture ndenge to defilaki na ba couverture bana na ye mobimba na libota na ye wansukika $30 pour na peinture $20 pour na 3000 ya papa $10 pour na ciment famille Nseya Ngala paroisse à Montreuil France $80 pour na ciment col pe ciment blanc $20 pour na 3000 ya papa total $100 et France mama Tina non kimbangiste et Yesu couvert ya mama Chantal couturière $100 pour la mise peinture famille ya révérend Momo Kikika Clément opération 3000 ya papa $300 alembite ndenga bandaki ndenga zo solution États-Unis, Mama Philomène Chucha,
$120 au total, 50 pour le ciment, 50 pour le papa, $20 pour la peinture. Et opération peinture musée, liste ya papa Lambert. Boyo bapesi na nzela ya papa Lambert. Total des alliés 650. Liste des alliés boye papa Malungo Pedro. Balobi opération peinture musée. Mama Coco Mampunga et leurs enfants. Pebawei na bango nyonso en Allemagne $100. Mama Mondonga Émilie et sa fille Mondonga Nina France $50. Famille Diampanga Aaron France $150. Mama Maboulou France $20. Mama Bijou Tsiangani Saint-Denis France $10. Papa Kisousa Losimbakio Saint-Denis France $10. Papa Nkengwe Charlie sympathisant qui Manguise France $50. Mamango Logi Pauline sympathisante d'origine camerounaise affandée en France $30. Famille Tembele Belino Vieira na Nantes France $100. Maman Maungu Natacha Claire Montpellier France $50. On a Poulaye Mamango Louji Pauline sympathisante Aza camerounaise $30. Maman Maungu Natacha Claire Montpellier France $50. Total $650. Afrique du Sud, Papa Florian Luyengo, Papa Greg Kamanda, Mama Fifi Diakanwa, Batindi $100 au total, 30 pour Nzanza Besadi, $10 pour 3 millions papa. Famille Mama Clémence, Makobo, Maluma, total $500. Atindi pour Nzanza Besadi $50. Bolesi, Boloni Nzete Nankamba 50, peinture 50. Ciment blanc 50. Afki, Bolati Simisé 60. Bateau de pêche 60. Bilanga Yalutendele 60. Basoso Yalutendele 60. Mbongo ya papa 60. Batunyoso ba contribuer pour na libotene mobimba. Papa Maluma Kasawawanda. Wana bawei na ye Maluma Nangilawa Mowei Maluma Kasongo ye mobimba Kaluma Molo Kaluma Tito Kaluma Makobo Clement Kaluma Si na libota na ye mobimba Kaluma Mos bango nyonso wa Lumena Mama na ye na libota mobimba bakoko na ye. Donc total na bango nyonso ya famille Clémence Makobo Maluma na Canada $500 basengaka mapamboli santé ya malamu epai ya papa. Et Mama Viviana Mobiala na États-Unis $100, 50 pour la peinture, 50 pour la ciment. Hollande, paroisse, il y a Eindhoven, Papa Ndomba Sikanda Jean, opération peinture, $20. Et Allemagne, paroisse à Stuttgart, Mama Chantal, sympathisante kimbangiste, Apua, Chantal Apua,
na libota na ye mobimba 40 euros pour la peinture ya misé. Mama Sara Kinanga no Kimbangi 30 dollars pour la peinture ya misé. Hollande sympathisant Kimbangi, famille Papa Domingo. Mama Rose, opération peinture 40 dollars. Opération misé. Famille Bessa 50 dollars pour Nabawe Nabango. Pasteur Bessa na Mama Pasteur Pelé 50 dollars pour la famille Nabango Mobimba 100 dollars. Suisse Genève, Papa Jacques Kinanga, non Kimbangiste, atteint 50 dollars pour la action de grâce à Sengima Pamboli. Non Kimbangiste aussi, na Genève, Suisse. Terasa Liengo, Lis Liengo, Paulina da Fatima, Mwanza Miguel, 100 dollars, Basenge Kakama Pamboli. France, famille Tsona, Menayame, paroisse à Montreuil, 45 dollars pour la peinture. Famille Thomas Diwembo, sympathisant Kimbangis, 25 dollars. Famille Kembi Makiese, sympathisant Kimbangis, total 120 dollars pour la peinture à misé. Allemagne, famille Balambula, Landu Milatu, non Kimbangiste, 40 dollars. Belgique, Bruxelles, Papa Amissif, Fernand, compte à 3 000, Papa 20 000 francs. Non Kimbangiste, Kinshasa, Maman Kabango, Chantal, 20 000 francs. Paroisse Ilford, Angleterre, Révérend Mokoko, responsable à paroisse, 100 dollars pour le ciment, 100 dollars pour la peinture, 100 dollars pour la 3 000, Papa, total 300 dollars. Construction Kamba, ciment, peinture, Papa Batung Kenda, Kingudi, 100 dollars. Ciment na peinture, 20 dollars. Papa Kiangani, Vikamene, Asengi Mapamboli, Pona Makambonio Sozali Nangona Londres. Opération 3 000, Papa Ville à Dubaï. Ndarabu, Nawai, André, Ndarabu, Kalufania, Trésor, Biambunda, Mariamo, Batindi, Pona 3 000, Papa, 10 dollars. Pona Misé, famille Mayasi, non Kimbangis, France, 10 dollars. Pona Misé, famille Somakio, Babingi, 10 dollars. France, famille Kinkela, Marie Ida, 100 dollars pour la famille Naye Mobimba. Et zali remerciement pour être Papa Bikisi Azalaki na coma il y a 1 mois, na maladie il y a coronavirus, 1 mois il y a coma. Papa Bikisi Yango Pesi merci na 100 dollars. Monsieur Monganga, Jean-Marie, non Kimbangis na Suisse, atteint 50 dollars pour la peinture ya misé. Papa Louvezamo, na Mama Banza Feli, Kimbangis kuna paroisse à Saint-Denis, France, 100 dollars pour la peinture ya misé. Famille Miguel, non Kimbangis, Portugal, 45 dollars pour la peinture ya misé. Opération peinture, Maman XL, Nkendolo, na Finlande, 100 dollars na Maman Mwanda, Kakakuna na Finlande, 20 dollars, nous pour la peinture ya misé. Allemagne, paroisse à Lille, Papa Ndwalu, Diakuka, Nabaleki na ye nyonso, Papa Ndwalu, Mienaya To, Trésor, Ndwalu Kititi, Lorette, Ndwalu Diwambaka, Olga, Batindi 100 dollars pour la peinture ya misé. Bafandi na Cameroun, Papa Bazolo, Mbemba, Vidon, Kimbangis, 30 dollars pour le ciment blanc. États-Unis, Totanga Kiyango déjà, Maman Viviana Mobiala, 100 dollars au total, 50 pour la papa, 20 dollars pour la peinture, 30 dollars pour le ciment. Belgique, Liège, famille Dips, Lubabo, on a misé 20 dollars non Kimbangis. Maman Honorine, Mboka, France, 5 dollars pour la 3 000 papa, 10 dollars pour la peinture.
et Église Kimbangis en Afrique du Sud. Batindi $400 pour la mise. Famille Maluvanganga Mbanza Afana Mbanzangungu $50 pour la peinture. Famille Nzuzi Tulwenga Namatadi $40 pour la peinture, $10 pour la Nzanza Bissad. Famille Mwaka Nzao Nokimbangiste opération peinture 40 000. Ntabula Ndombi famille Kizinga pour la mise. Batindi 20 000 francs pour la couleur, donc peinture. France, famille Batondadio, Mianzolo, Batindi $30 pour la Bawei na Bango. Peinture $10 et $10 pour la côté, il y a 3 000 ya papa, pour la papa Ngindu di Lembama, non Kimbangis na France. Famille Ndongala, Mata, na Mambwilu, bapesi $100. Bakaboli yango 50 pour la ciment, 30 pour la peinture, 20 pour la Nzanza Bissadi. Basengi mapamboli pour la libota na bango na bawei na bango nyonso. Papa Beni Boyassa, étudiant aux États-Unis, atteint $100, bien qu'étudiant, a un souci à miser. Papa PC Mayele a qu'une musique à $50 pour na papa, pour papa Nomoron, $30 à peinture, $10 dans Zabissadi, $10 bateau de pêche. Famille Mbimbo, bien, Mbimbo Njonjo. Na Liège, Belgique, $10 pour na papa, $10 pour na peinture. Na famille Kisamba, Tuyindula, Marie, $30. Mansoni Ngamba, François, Tula, $20, Bafana France. Mansoni Hortense, $20 na France. Mansoni Luta, $20. Mansoni Bazola, Hippolyte, $20. Mansoni Patrick, $20 total, $130. Papa Denis Tella, APC $50 pour la mise ciment. Famille Naye Mobimba. En général, Nabawei Naye Nyon Soda catholique. Opération 3 000 ya papa, papa Ntsingani, Marcel $10, maman Vita Madelena $10, papa Philly, Mbundu $10 Afana Bruxelles, papa Guilain, Mbundu $10 Bruxelles, papa Safi, Mbundu $10 France, papa Pipa Kiaku, Mbundu $10 Luanda, mama Kindu Adrienne, Mbundu $10 Luanda, mama Nzadi Lukilanga, Mbundu $10 Luanda, mama Sylvie Makiyizila, Mbundu $5 na Luanda, mama Felicia, Mbundu $5 Bruxelles, papa Madli Vita, Mbundu $5 Bruxelles, papa Guilain Kiame, Mbundu $5 Bruxelles, na mama SP Popo Bokata, na famille ya papa Rishi, na papa Brian, no Kimbangis, bango nyonso $50 total, $150. Kapiasa Alliance, attendi 3 000 na ya fandi na Kikwit. Famille Malesa Ndombasi Willy, na Kimbanseke $30 pour na bawei na ye $10, 3 000 pour na mise. Manies Muzinga, 40 000 pour la peinture. Papa Edouard Fungu, na libota na mobimba pour la peinture. Papa Boto Yoambale Junior, sous couvert ya Mama Amba Adel, $10 pour na 3 000. Famille Mochaka Mundele Jean, na famille na ye mobimba, na baeba kufa $120. Bafandi na États-Unis. Opération Misée, Afrique du Sud, papa Mbakala Moufou, Mbakala Mapassa, Jean-Louis Luendo, Ishola Kawam, papa Derrick Mavakala, na mwasi na ye mama Karine Makasi,
na libota na bango $20 pour na 3000 ya papa bafandi na Paris Saint-Denis. Famille Mongiola, voilà, Pierrette, Nokimbangis 13 000 pour na mise. Odette Mavakala, $10 pour na couleur, Saint-Denis. Moana papa Simon Kimbangengani, Brino Tansia, 10 000 pour na peinture, ya dirigeant. Catholique, aza dirigeant, na église catholique, donc ya chorale. Et Maman Sosa, Marie, 20 000 francs, ya mise. Famille Kalukembe Lako, Philippe, 50 $50 pour la peinture ya misé, afin na Canada. Salanga Tete, Nokimbangiste, France, $10 pour la misé. Papa Lukwikama, Dianzenza, $10. Anvers, Belgique, Maman Neto, Brunel, $10 pour la peinture ya misé. Maman Neto, Lindai, Isabelle, pour la peinture ya misé. Maman Landou, Isabelle, $5 pour la ciment. Maman Micheline Katembo, Nzama, na Italie, $50 pour na baboti na ye papa Kilwanzi, Katembo, Rifin, na maman Kisashi, Gamosangelego, Claudine, pour na ciment. Papa Zola Pierre, Nokimbangiste, afandi na Paris, France, $150 pour na 3000 ya papa. Papa Mingi, Denis, paroissia Kimpianzu, Congo Brazzaville, $100 pour na 3000 ya papa. Papa Lupemba, Roger, Lupemba Mangwini, Lupemba Ngwanza, Lupemba Olvi, Mama Mado Masaka, Makasa Madeleine. Papa Bafous Bakoufi, Jeanne Mayano, 5 000 ya papa. Londres, Stockwell, Papa Titi Mbambi, Kinkela, Mama Yuyu Mputu Makwala, Fils Titi Bobangi, Mbambi. Papa to Mama Jeanne Mayano, 15 000, Titi Maduga. Mama Muzia Arlette, $20, Nokimbangis na Canada. Opération peinture ya misé, grand-père Makamba, Edouard, $10. Famille couple Katondoko Oya, $10. Famille couple Katondoko Oyo, $10. États-Unis Walter Lo, pour la peinture $100. Famille Bendele Joseph, Mama Julie Pembe, Bassa Bendele Benjamin, Foutou Alidor, Isabelle Njubu, P. Maman Cécile Ibole, pour la peinture $100, P. $20 pour la famille Mobimba. Famille Claude Bondi, na Maman Chouchou Mayele, na bana na bango nyonso $50, baza ba Nokimbangiste. Balobi pour papa nous mourons, baza na France. Nokimbangiste balobi pour papa nous mourons. Famille Papa Lulendo, Brazzaville, $10 pour na mise. Pena bawei na ye nyonso, Papa Nzambe, basengi Papa Pambola bango. Mama Nzolani Derda, 40 000, Nokimbangiste, États-Unis. Allemagne, Mama Kimfwema Ndombasi, atindi pour na 3 000 ya papa, $30. Ayemba na kora de dirigeant. Mama Ndombele Noela Nokimba Nomondimi, $5 pour la peinture. Allemagne, paroisse à Cologne, batindi Papa Cyril Makelele, na Mama Olga Diavovoka, na bana na bango nyonso batindi $30 pour na 3 000 ya papa.
États-Unis, paroisse d'Atlanta. Responsable de la paroisse, Papa Ngenda, opération 3000. Liste par famille, Maman Bijou, Kayumba, Nokimbangi, $60. Papa José Diangenda, $100. Maman Docteur Nono Kelani, Maman Madeleine, Monkoa, na famille na ye Mobimba Bawe na ye $100. Famille Patrice Matondo, Kwanzambi, na Maman Pat Marie Zoé, $50. Exaucé Matondo, Kwanzambi. Et Maman Tania Zolana, $50. Papa Edimi Son, Mavando, $20. Maman Selo, Marie Mambweni, $20. Maman Anonimat, $50. Libota Mobimba ya Maman Selo, Lelo Diankizi, na Lukala. Pe Bawe na bango nyonso, $300. Le total, il y a paroisse à Atlanta, États-Unis, $750. États-Unis toujours, paroisse à Charlotte 1, responsable Papa Nzuzi Diaswama, opération 3000 ya Papa, liste par famille. Papa Nzuzi Diaswama, Maman Gisèle Mbelu, Nabana Nabango $50. Papa Nsimba Diaswama et Marthe Mamvidila, Nabana Nabango $100. Mama Bibi Mvi Boudulu, na Papa Gustave, Nabana Nabango $50. Papa Bob Benza, $50. Maman Julie Akoyo, $20. Maman Yolama Asombo, $10. Okoma Yolama, $10. Osombo Yolama, $10. Maman Kenan Tosikila, $20. Papa Paulin Nokimbangis, $40. Maman Timba na France, $20. Total, il y a paroisse à Charlotte 1, États-Unis, $380. États-Unis toujours, paroisse de Maine. Responsable Papa Gustave Toko Wezolo. Opération 3000, il y a Papa, liste par famille. Papa Gustave Toko, Maman Ornella Misenga. Pe libota na ye Mobimba, na bawe na bango $100. Papa Ari Mpanzo, Mama Irene Kaza. Pe libota na bango Mobimba, na bawe na bango $100. Papa Rossi Mosalu, na bawe na bango nyonso $10 total. Ya paroisse amène $210. Paroisse ya Atlanta. Responsable Papa José Diangenda, opération bateau de pêche. Apaki, liste par famille. Libota ya Mama Selo Lelo Diankizi, na Lukala pe bawe na bango nyonso, na bana na bango Nzav, ya Papa Nzav $100. États-Unis toujours paroisse de Maine, opération Sima. Maman Hélène Malumba, $30. Papa Rossi Moussalou, $10 total, $40. États-Unis paroisse de Maine, opération peinture. Famille Nkunku, $50. $320, opération peinture famille Simba, paroisse Saint-Ouen, Simba Bibiche plutôt, Simba Bibiche, Simba Yves, Simba Revis, Simba Doris, Simba Steffi, Simba Lorine, Peba Coco Nabango Nyonso, Doria Elijah, Sona et consort. Peinture $320. Belgique 3000 ya Papa Kalemba, Constantino, Maman Blandine Congo et toutes leurs familles, Bazami Balé, $100 pour 3000 ya Papa Lutete Fundi, $10 pour Papa, $10 pour 3000 ya Papa, $20 pour la couleur peinture à misé, paroisse à Liège, na Belgique. Famille d'Eric Lins, Irlande. Opération 3000 ya Papa, $100 pour la famille na Bango Mobimba. $30 famille Serge Vango, Maman Sandrine Nsalulu, enfant na Bango Sanorino Vango.
Grace Vango, Kerit Vango, Bazan États-Unis. Total $300 ndenge komami. Et maman Eugénie Banzetama na mise papa Simon Kimbango. Basengi pe mapamboli bazana be bamusu na grande 100 €. Famille Papa Lusamba, famille Lubumbashi, 100 000 pour le ciment, 40 000 pour le 3 000, il y a Papa 140 000. Opération peinture musée, Kimbembe Andrea, $10. Kimbembe Fulgens, $10. Kalukari Landi, Germeli, $10. Kalukari Landi, Christopher, $10. Chuka Dongi Steven, $10. Anna Lorna, $10. Mama Mekuntima, Sona Thérèse, Oyo na bomo ipe bawe na bango $40 total pour la peinture à mise $100. Famille Zanza, Mama Bébé Zanza, na franc $40. Et yena nzela ya Pangina Mao. Ya émission ya Bazoba, Mama Liliane, Olga Bilombo. Yaza Kimbangiz na Canada, mais l'opération nous a contribué à gâter à l'Obimbadi. Mise komi na suka na zolala ndenge nini. Alamuki a récupéré retard nyonso en une journée. Mama Liliane Olga Bilombo na Canada. Atindi pona Olga Bilombo pona mise peinture $280. Nzaba Yann mise $100. Chima gris $100. Chima blanc $100. Chima col $100. Barre de fer $100. Tol mise $100. Les invités de papa $100. Les assiettes oyoto de flag nango dimanche passé $50. Les plantes colonne en zete nankamba $50. Ba décédé famille nyoto bakufa $50. A récupéré mutumoko $1130. $1130. Maman Nangu Luzala, paroisse à Montreuil, $100 pour le ciment. Maman Magui Dingengi, $100 pour le ciment. Maman Pasteur Léontine Lydie, celui-là a manifesté $100 pour le ciment total, $300 pour le ciment. Pays Irlande, famille Zinze, Bazali 7 personnes, $10 opération, Bapé $70 pour la famille Mobimba. Nde soki mosusu etikali tokotanga na se. Ok, heureusement tosilisi papa Diansa Luciandama pour la opération 3000 atindi $50. Na baleki na ye nyonso Ngidoni Kutita $20. Ngidoni Akwanzambu $10. Ngidoni Arlene $10. Ngunga Ani $10 pour l'opération couleur. Kanisi batata ba mama makambo nyonso lelo etambalamo papa sepeli na bino bino botondi na komi pesa na bino pona mize. Tokoba kosala malamu nde tokende kosukisa na nkamba Yerusalem. Mais toutefois mikolo yo papa zali na biso olingo tinda pona peinture pona ciment gris, ciment blanc, ciment col pona kolesa bapaya ba lutendele e nzanza bisadi bana banganga nzambe pied gauche dirigeant jeteki fliki nyonso tinda papa koyamba bino nesengo totondi bino botondi nde topesi micro na ba troupe d'honneur pona lokuma mokonzi biso nyonso tozala kimia tolanda lokito lelo ezali dimanche avant dernier po tokoma na centenaire makango yangoyo madesu karto ya mayabu baloso pe biloko ndenge na ndenge. Troupe d'honneur, à vous le micro.
Attention. À gauche, à droite, fort. En place, repos. Musique, garde à vous. En place, pause. Gardez à vous. Pour le salut. Salut. Tata Simoni Kimbango Kiangani. Fumalongo, Fumadibun. Bimfuka benzitus subikomane mkufana nkemo yenzitus. Imudia. Tata Nzitus. Mpungi Antitusugatata Fumalo. Main fixe. Équipe porte-étendard, à vous l'exercice. Attention les unités d'honneur. À gauche, à droite. Marche. Pour les préparatifs du défilé d'honneur. Musique. Nous sommes bien aujourd'hui au centre d'accueil Kibangis pour le culte dominical organisé par l'immeuble chef spirituel Papa Simon Kimbangu Kiangani. Pour vous tenir compagnie ici.
Bien, merci chers téléspectateurs de la radio-télévision Kimbanguiste. C'est pour nous un agréable devoir de vous tenir compagnie parce que vous avez ces droits et nous avons le devoir, merci, de faire parvenir que vous soyez les cultes dominical de ce dimanche 28 mars 2021 de Kinshasa, capitale de la République démocratique du Congo, bien évidemment depuis le centre d'accueil Kimbanguiste de Kasavubu. Eh bien, pour l'instant, c'est la partie sociale, mais c'est les honneurs protocolaires, bien entendu, bien avant. Et donc, le surveillant, la fanfare Kimbanguiste, s'arrange pour rendre les hommages mérités à sa divinité, Papa Simon Kimbangu, qui est chef spirituel et représentant légal de l'église Kimbanguiste. Qu'à cela ne tienne, nous sommes obligés de récapituler ce qu'a la prédication de ce matin qui a été l'œuvre de maman révérende Toubaki. Son thème, c'est quel type de chrétien à l'horizon 2021. La prière tient de bruit inutile devant. Si on a respecté Dieu, à plus forte raison qu'on peut arriver à son frère et pourquoi pas sœur. Éviter les mauvaises réponses, éviter l'orgueil, construisons Kamba, achevons le musée. Papa Simon Kimbangu, c'est l'objectif même, parce que c'est le cadeau que les fidèles Kimbanguistes vont offrir à notre chère église qui totalise incessamment un siècle. Maman Joujou, ne pas monopoliser la parole. Certes, vous allez éclairer nos amis qui nous suivent ça et là. Question qu'on puisse leur faire parvenir dans toutes les langues possibles. Parce qu'on a bien en place Papa Nzouzi Georges, Maman Joujou et Maman Dorothée. Pourquoi pas Papa Ibrahim, votre humble serviteur. Maman Dorothée. Merci Papa Ibrahim, bande kobalandi radio télévision Kimbanguiste. Lozali bongo yenga mokolo ya Yahweh, mokolo ya lokumu oto kumisaka ye. Na ndenge apesaki biso mobeko na Exode chapitre 20 verset 8 à 11 ete toto sa mokolo ya yenga pe tobulisa yango na tina wana biso awa na mboka bokonzi Kinshasa. Tosangani ndenge ezali bomesano awa na centre d'accueil Kimbanguiste na tina kokumisa mokolo ya Yahweh pe kokumisa ye moko Yahweh Papa Simon Kimbangu Kiangani. Ya solo ezali tango ya kozwa nkembo pe lokumu ya ye oyo bongi na ye Nzambe molimo mosantu Papa Simon Kimbangu Kiangani. Kasi toyebi ete mateya ezali bongo bile na biso ya molimo yango toliaka po totokoka bongo kotika mabe tosala bolamu. Na mokolo mwa lelo mama révérende de moto atei biso penza kitoko ya solo atangeli biso penza mikanda oyo ebongisamaki na Exode 35 verset 12 à 16 nde akeiti na 18 wana ezalaki pison nde mama atangi na mokolo mwa lelo mokanda mibale akendaki bongo na Exode chapitre 20 verset 1 à 17. Mon canet misato aki la Genèse chapitre 4 verset 8 à 12. Pour le vivre mal kambo lolenge nini ya mondimi tokokota nango na 2021 ayebisi biso totika lolendo totika bareponse mabe oyo kai apesaki Nzambe totika koloba makolo mabe totika kotongana totika lokita tozala bolange ya Papa Simon Kianga na toka misi Papa Simon Kimbangu ya solo mateya esepanaka po totika mabe tosala bolamu kawa tozali komona solosolo bandeko na biso fanfare Kimbanguiste bazali koleka na ntina ya loyembo ya kitoko ete na ntina kaka ya kokumisa mokeli Papa Simon Kimbangu Kiangani yango wana tomoni biso bango tozali awa centre d'accueil na ntina kolakisa bino mayemanso ezali koleka na mokolo mwa lelo dimanche 28 mars 2021 na culte oyo ezali kotambwisama na ye moko Papa Simon Kimbangu Kiangani les parfums de la 4e génération Maman Joujou bayebanso bazwa emi na Congo central pe na ngambo ya Brazzaville bazali kozela liloba na kikongo ya leta. Matondo
Muhindo Mpangi Dorote Kimbula Bampangi Alizolo Bubu Kilumbu ya makumi zole na nana ya ngonda tatu ya mvula mafunda zole na makumi zole na mosi betume bikana na bilumbu ivwa so beto kuma na kilumbu ya Ntilulu kilumbu ya le 6 avril 2021 Nzokande betume kuma na ntangu ya ibetu noske vililaka ntangu ya nkembo na ntitusu ya tata Mfumolongo mutili benime mona mifikula na bendo anmetelema samna kutambula ntitusu ya imebonga na yandi ntitusu ngu ya kele kaka ya yandi mosi pamba ve anikele mfumu ya nkembo Nzokande bampangi na beto ya fanfare Kimbongisto Faki na bampangi ya MSSK Baunde kelutaka na defile Samweti bapesa beto pengolo na inswa ya kukembela kintuadi sawa na kukembelela yandi mutume bongana yao tata Mfumolongo papa Simo Kimbangu Kiangani kasi kilumba bubu bamelongi na beto na reverend de Tubakidi Marie José na mikanda tatu Psalme 34 12 à 16 Exode 21 à 17 Genèse 4 8 à 12 ametubi la beto eti beto bika bukiyana beto bika kimbuni beto bwanda bato kuzola sana pamba veka na ngezo la muninga na ngeve wapi ntango ngezo la nzambi Nzoka ne beto bwanda ndinga mosi sama beto tunga nkamba Yerusalemu ya impa tala malongi nandi isika ya bwadilaka nzoka ntembo na ntitusu ke na kutatamana kaka na kuluta samu na kusanisi na nzambi beto kele mingi awa kwa kuna sonda te ya kasavubu beto pesa kinzonzolo na papa George Nduze Simalani iyo momo Juju Kongo za Kembo bandeko batali ya radio télévision Kimbanguiste tozalisi kokoba lokola elobi mama Juju tozali awa oboso ya kitoko konjabule wana toyebi te lisanga basurveya bango na bayeko pesa bongo tokamo konjabule lokumu mpenza lobongi kasi liboso na te lokola elekaki solo kote ya mililo epai ya mama révérend de mama pasteur Tubakidi Marie José yende atangelaki biso likanami Psalme 34 12 okei na 16 pe okei na 18 to pe zomi na mibale zomi na motoba kino na zomi na mwambe pe akendeki bongo na mokanda mobimi exode mokapo ya tuku ibale nzela ya mbokino zomi na nsambo pe akendeki na mokanda ebandeli to pe genèse chapitre 4 28 à 12 maman révérende Tubakidi na teme na ye mama likambo na ye ayebi bongo na koyebisa biso te lolenge kani ya mondimi oyo esengeli bongo kozelama na mobumwa koto ibale na tuku ibale na yoko pe aye kobeta sete te ya solo losambo ya moto ya masumu ezali makelele liboso ya nzambe soki tokomi na koyeba kotosa nzambe te boni tokoyeba bongo na kolinga bandeko na biso bazalani babiso pembeni na biso yango wana ayaki kobeta pesi kolobe te toboya bongo biyano mabe epai ya bandeko na biso bato pe tolongola bongo lolendo pe totonga bongo nkamba pe tosisa misala ya mize tala mama ya likambo oyo mama Tubakidi ayaki bongo na kolobela kasi lobosana tete solo mpenza lifili lizali bongo kokoba oboso ya kitamo konjabule wana toyebi te basurveillant MSSK bandeko ya MSSK bazali kosamusama bango pe koyeba bongo konetola mpena lokumu ya tata mokonzi wa bule lelo ezali bongo mokolo malomingo mwatuku ibale na mwambe se na sanza ya isato etikali mikolo libwa ya pamba po ete tokoma bongo na mokolo motoba ya sanza ya inei tozali kozela ete molongo mobimba tokoyeba bongo kosangana banso na mboka nkamba Yerusalemi mpo na koyeba bongo kolekisa nteko ya biso enene uto eyamba ya biso eyebaki kobanda na mokolo motoba ya sanza inei mobumu akoto kama libwa tuku ibale na yoko tokoyeba kozongisa bongo elobeli epai ya tata Ibrahim Muntu ayeba bongo na kolimbola bino na lokota ya lifalanse na baoyo bakoyokaka monoko ya mboka. Merci mon estimé confrère Papa Nzuzi Simalanda. Chers téléspectateurs, là ce sont des pieds gauches. En fait c'est tout un bilan du 100 ans. Cette église qui est tout à fait bien organisée. Où que vous soyez, voyez, même si vous êtes en Europe, les pieds gauches entre les surveillants s'habillent de la même façon. Si vous êtes dans la chorale de Koreki, à travers le monde, la tenue est unique. Peu importe votre mouvement, il y a des tenues qui sont tout à fait particulières. C'est ça l'église Kimbanguiste. C'est ça l'église Kimbanguiste qui totalise dans 9 jours un siècle.
Là, ce sont les mamans surveillantes qui passent pour rendre les honneurs devant sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani. Certes, incessamment va devoir regagner son Kamba natal pour bien organiser la fête du centenaire. Mais les Kinois doivent rester dans leur soif. Ils veulent bien voir Papa tous les jours à Kinshasa. Mais quelques temps après, nous aussi, nous sommes obligés d'aller vivre ce centenaire en Kamba, siège international de l'église Kimbangis. Voilà, l'église est bien structurée, bien organisée. Et c'est tout que vous voyez comment, avant que le chef puisse parler, il y a des dispositions tout à fait protocolaires avant que Papa puisse s'adresser aux fidèles Kimbangis. Mais aujourd'hui, je suis certain que ça doit être le tout dernier dimanche de Papa Simon, à moins que son agenda puisse changer. Maman Dorothée, le climat est tout à fait clément. Il fait beau à Kinshasa. Nos amis qui nous suivent doivent savoir que nous avons une dette spirituelle. C'est d'achever les musées et construire Kamba, Nouvelle-Jérusalem. Matondi Papa Ibrahim, bande comme l'a dit, radio télévision Kimbangis, bana ya Papa Simon Kimbangu Kiangani. Partout, bozali kolanda biso na mkolo malelo tozali komona lolenge kane bande kona biso mouvement social de la surveillance Kimbangis tozali bokola lokumu na mokeli yo abogina yango. Papa Simon Kimbangu Kiangani, les patrons de la 4e génération. Mokondi abule pe mokondi ya lingomba. Lingi Papa Ibrahim auti koloba ete klima penza ezali kitoko awa na centre de Kimbangis. Kolomwa lelo dimanche lelo toyeba ete ekoki kozala dimanche ya suka ya ye moko Papa Simon Kimbangu Kiangani awa na mboka Bokonzi Kinshasa. Soki ye moko a changé programme te pamba te toyebi ete kulugulu ne toli kozela oyo biso banso tokozala kuna na nkamba Yerusalemi ya centenaire ya ebale ya bana biso ya centenaire ya kobanda misala ya Papa Simon Kimbangu. Yango wana biso banso tokomata na nkamba Yerusalemi ndenge ya lobaki na mokolo wana afongolaki loko na biso ke biso nyonso na invité bino nyonso boya na nkamba Yerusalemi. Yango wana ezali esengo na biso bana Papa Simon Kimbangu Kiangani pamba te mosala ne abandaki ekokisi bongo 100 ans. Ezali facile te pamba te bakoko na biso banyokamaki, bakoko na biso bakufaki mpo ya likambo yango biso apesi biso devoir ya kotonga nkamba Yerusalemi. Na ntina wana atikaki mpenza kiti na ye ya bokonzi na nkamba Yerusalemi aye kovandela biso awa na mboka Kinshasa. Tozali kokende pembeni ya 5 mois nyonso wana mpona kosensibilize bana baye tokaka bongo kosilisa musée Papa Simon Kimbangu mpe kotonga nkamba Yerusalemi. Ya solo nkembo mpe lokumu ya mokeli Papa Simon Kimbangu Kiangani ezali kaka kokoba oyo epesamela bandeko na biso mouvement social de la surveillance Kimbangis. Mama yatinika Mama Dorothée titu suna nkembo kena kotatamana kaka bekasi bino mpona zaba eti na nyonso etikona komona yake na kosonga bankama ya ibu ya libundu ya Tata Simon Kimbangu. Beno mosi beno tala defile ya bampangi na beto ba MSSK yake na kusonga tsorolo ya ngolo na mutindo na ba kukiatina nzokande nyonso ina ekele kaka na bankama ibu to sonto ya Tata Simon Kimbangu. Kasi beno mpona zabati Tata Simon Kimbangu Kiangani kuba de bundu anekokisa bangonda tanu katikati na beto na mbanza kikombo Kinshasa. Bakeli kaka na nsantu eti ani mutindo Papa Ibrahim Otuba ani bikana kaka na beto koko na sonda te ya kasabubu beto vona nani kaka konso bilumbu na mbanza Kinshasa. Nzokande bilungu mefinama yake mutindo inave ani kona kutuka na kamba Yerusalemi ya impa wapi kisika mambo ya ngolo pia nenenene kena kukindandi na kinzi ya le 6 avril Papa Georges Nzusi. Iyo zai bongo bandeko batali ya radio television Kimbangis tozali seko kende pote tokoma bongo na mokolo mango kasi bobosa na tete bawana bazali ko sala lifili ezali bongo lisanga ya basurveillant oyo babengi MSSK lisanga yango loko elobi Papa Ibrahim Mutu tozali seko sala bongo toyeba bongo na kokanisa kososola penza makambo kani mayebaki kosalema uto ebandele yamba ya biso kino lelo lisanga liye likelamaki bongo na mobumo ya koto kama libwa
na tuku motoba ezaki bongo mokolo mwa omia mibale ya sanza inei mobumu wa koto kama libwa na tuku motoba uto nzoto ya papa Simon Kimbangu elongwaki bongo na Lubumbashi kokoma bongo tolobete na matadi mayo bato ya nyamu bato oyo bazwaki bongo makanisi mabe po ete baya bongo bazwa nzoto mpe sanduku eye ezalaki bongo na nzoto ya papa Simon Kimbangu tangu ye ayebaki kokabola nzoto mpe molimo na mboka Lubumbashi kokoma na mboka Kinshasa na Lubumbashi solo bato ya bizali mabe mpe makanisi mabe bayaki bongo kotonda bongo matadi mayo po ete bakende bongo na nzoto mpe sanduku yango kasi papa Diangenda aponoki bongo bilombe penza bazaki te bayeba bongo na kobatela nzoto ya papa Simon Kimbangu tala bokelami bwa lisanga liye ezali kotambola mpenza lifili ya kafuka fo boso ya tata mokonzi ya bule nde liyebaki bongo na kokelama mansoma ye mpe koyeba bongo na kokelama sanga mansoma ye ezali bongo ya solo enguma ya botongi ya eyamba ya biso mpe ebandeli ya eyamba ya biso epai ya papa Diangenda tozali se kokoba bazali baike bakosila sika te nde mansoma bazali koleka tokoyeba bongo na kolimbola bino mango papa Ibrahim Muntu. Merci papa. Chers téléspectateurs, très longtemps, les gauches vont monter massivement en Kamba. Question d'aller célébrer l'anniversaire de la fête du 2 avril, marquant l'arrivée du corps de papa Simon Kimbangu, qui fait escale ici à Kinshasa, notamment à Matadima. D'autant plus qu'il y avait quelques couacs. Finalement, papa Diangenda a mobilisé les gens actifs pour la garde et sécurité quant à ces voies. Raison pour laquelle le mois d'avril est un mois plein de fêtes, d'événements par rapport à l'église kimbanguiste. Pourquoi nous célébrons ces dates? C'est pour ne pas effacer l'histoire. C'est pour commémorer toujours à tel moment il y a eu ce qu'il y a eu. Par exemple, quand vous allez à Matadi Mayo, ça témoigne que le corps de papa Simon Kimbangu a travaillé à Matadi Mayo. Et aujourd'hui, la fête des avril est confiée entre l'organisation par le mouvement et social Kimbanguiste selon MSK. Voilà, téléspectateurs, c'est toujours le défi. Avant que papa Simon Kimbangu puisse s'adresser à ses fidèles, juste un message dominical, maman Dorothée. Merci papa Ibrahim, papa Ibrahim Koloba. Depuis les Koko Bakaka na bandeko na biso mouvement social de la Kimbangi, oyo bazali kobongama mpona komata na mpamba eluselemi na milulu ya lingomba oyo epesamela bango le 2 avril. Le 2 avril ezali mokolo oyo basengoyana bazalaki bazwaki nzoto ya papa Simon Kimbangu ntango yango eutaki Lubumbashi ekomaki na Matadi Mayo nde bango bazalaki nango basalaki sécurité yango wana mokolo yango epesamela bango bakendaka bongo kokumisa yawe mokeli mpe kotonga nkamba Yeluselemi ya solo ezali bongo 61 anniversaire na bango oyo bango bazali kosepela uta bango bazwa lulu wana uta nzoto ya papa Simon Kimbangu ezonga na nkamba Yeluselemi ya solo mokumba oyo ya avril ezali bongo bafete ebele toloba le 2 avril toloba le 6 avril mokolo oyo papa Simon Kimbangu abandaki mosala toloba le 12 avril mokolo oyo mama mulu asalaki remise et reprise na papa Diangenda Kunsima mpe mokolo yango akabolaki bakarte toloba mpe le 27 avril mokolo oyo mama mulu kiawanga lisani akabolaki nzoto mpe molimo na ye yango wana biso banso ozali bongo komilengele komata na nkamba na mokolo ya le 6 avril pamba te eliangami ya ye moko mokili papa Simon Kimbangu Kiangani apemisaki biso mpenza tomata na nkamba mpona molimo monene oyo ezali kozela biso ya solo biso mpo tozali kozela maloba yawe oyo akoyebisa biso na mokolo mwa lelo nde tomoni ekekif otetanga bango wana toza babongami po ete yawe akoka bonkozwa maloba yango wana ntina wana yango wana ntina wana tozali kozela liloba yawe oyo akoyebisa biso na mokolo mwa lelo ndeko balanzaka de télévision Kimbangu pamba te toyebi ete dimanche lelo ekoki kozala ya suka ya papa Simon Kimbangu awa na mboka bokonzi Kinshasa biso mpo tozali kozela yawe akoyebisa biso nini
na mkolo mwa lelo 28 mars 2021 awa na centre d'accueil Kimbangis na commune ya Kasavubu Pambate mokili mobimba ezali kozela liloba ya Yawe mokeli tozongisi micro na papa de la ville représentant ya ville Provence ya Kinshasa po ete akoka bongo ko continuer programme kasto bosana te lokumu mpe nkembo ya Yawe ezali kaka kokoba bandeko na biso tomoni dirigeant pe fliki bango mpe ezali kokumisa Yawe pamba te na kolobela ye solosolo ete biso toyebi yo Nzambe molimo mosantu papa Simon Kimbangu Kiangani Nzambe. Merci, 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 Ekoki. Ekoki dirigeant. Papa Simon Kimbangu Kiangani. Oye! Papa Simon Kiangani. Oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani. Oye! Eyokani sika tofanda kimia topesa Nzambe molimo santu mokokisi ya bilaka mokonza lingomba Kimbangise na mokili mobimba mbote ya sengo pe ya lokumu na kombo misatu ya bule o kombo ya tata ya mwana molimo santu Yawe bana balingi koyoka mongongo na yo.
Kimbangizi moye. Kimbangizi moye. Kimbangizi moye. Kamba oye. Kamba oye. Kamba oye. Kinshasa oye. Kinshasa oye. Kinshasa oye. Eunwe. Embazie. Bilongo vya kulwe. Yangalala. Esengo bi esengo te. Kiese oka kiese kui. Sai oka sai kui. Tulenda kwetu seva. Toye bakake lobby le 29. Toye bien ouais hein. Mikolo na biso yeko bien kotanga. Mercredi esali nini mercredi? Sanzane esali nini? Le 31. Bon jeudi le 1er hein. Aïe aïe aïe. Vous en komanga hein? Kobanga ezali te tozali sir na makambo na biso na yango tolandi matei na biso ya solo biso tobengami bana ya tata Nzambe ndenge Nkolo Yesu alobaka yango yazaki mwana ya tata Nzambe biso pe lokola tolandi ye tozala bana ya tata Nzambe na mutu ya Nzambe na mwana ya Nzambe wapi aleki ye tobengami mukristo mwana ya tata Nzambe po tolandi ye tokoki kozala lokola Kayen te. Kayen mutu abebisaka Abel nde aganaki po alandaki oyo Nzambe alobaki na ye. Lelo pe soki totali Bible Stéphane babomaka ye asalaki na ye mabe te likambo malamu oyo asalaki bango na bango ndenge bazalaki kobondela babebisi ye biso bana tata Simon Kimbangu kobanda biso bapaster te biso bandimi kambo wana ya mabe tolongolaka yango tolakisa ndakisa ya malamu kola tozana batata pasteur obanda papa Katembo na papa Mududu balakisa biso likambo yango ya Stéphane ezaki ndenge nini suka nango ezaki pasi mpona Paul Nkolo Yesu abimelaki ye miso ekufi kwei na se parce que asalaka mbeba kasi nsima ntango abikaki azalaki makasi motei monene totangaka ye na mikanda ya tata Nzambe biso bato tosambelaka fo tosalaka oyo malamu vis-à-vis ya tata Nzambe Nkolo Yesu alandaka biso tata Kimbangu balandaka biso bapapa mpe batalaka biso
lelo musée yango oyo tozali kofongola mpona ete nzambe bakanisela biso. Bona lexi batata pasteur batanga shikana. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu. Merci tata Nzambe Molimo Santu. Esika papa atindi biso tolobela likambo ya Etienne Stéphane. Ezali na mokanda ya misala ya bantoma to Acte des Apôtres. Kobanda na chapitre 6. Togotanga yango mobimba kobanda verset 1 tokosilisa na verset 15. Conclusion na yango ezali na chapitre 7 metokotanga yango mobimba te tokozwa kaka parti ya suka verset 54 tokosilisa na verset 60. Tokotanga mingi mekolobe kozala muke. Titre elobi basalisi sambo ya bantoma. Na mikolo wana bayekoli bakomi ebele. Na kati na bango bamususu bautaki na bamboka ya bapaya bayebaki kaka monoko ya grek. Mokolo moko bayekoli wana bakomaki koyimayima pona bandeko oyo babotama na Yudea. Balobi na tango ya kokabola biloko ya mokolo na mokolo bozali kobosa na basi na biso oyo bakufela mibali. Bongo bantoma 12 babengi bayekoli nyonso pe balobi tokoki kotika kosakola maloba ya Nzambe te mpona kotiela bato bilei na mesa. Kasi boluka bandeko sambo na kati na bino oyo bazali na bizaleli malamu batondi na Molimo Mosantu mpe na mayele. Bongo topesa bango mosala wana. Boye biso tomipesa kaka na kosambela mpe kosakola maloba ya Nzambe. Makambo wana esepelisi bango nyonso. Bongo baponi Etienne moto atonda na bondimi mpe na Molimo Mosantu, Philippe, Procor, Nicanor, Timon, Permanas mpe Nicolas, moto ya mboka Antioche, oyo akomaki kosambela Nzambe ya Bayuda kala. Nasima batie batu wana sambo liboso ya bantoma babondeli Nzambe mpe batieli bango maboko. Maloba ya Nzambe ezalaki kopanzana bayekoli bakomi mingi na Yerusalemi mpe banganga Nzambe ebele kutu bandimaki. Bato bakangi Etienne. Etienne atondaki na bolamu mpe na nguya ya Nzambe. Azalaki kosala makamwisi minene ya ndenge na ndenge na kati ya batu. Kasi batu mususu babandaki kotiela ye tembe. Ezalaki batu oyo basanganaki na ndako ya lisanga oyo babengaka basanganaka na ndako ya lisanga oyo babengaka ya balongwa boumbu. Bayuda ya Sirene mpe ya Alexandrie na baoyo ya Silisi mpe ya region ya Asie babandi kotia na tembe na Etienne. Kasi bakokaki kotelema na yete po ye azalaki koloba na mayele oyo Molimo Mosantu azalaki kopesa ye. Bongo bafuti avoka
na bato mususu po baloba boye toyokaki ye azali kobebisa lokumu ya Moïse mpe ya Nzambe basali na ndenge ete batu nyonso na bambuta muntu pe balakisi mibeko batomboka bongo baye epai ya Etienne bakangi ye mpe bamemi ye liboso ya likita monene ya Bayuda kuna babimisi batu pona kokosela ye makambo mpe batu wana balobi moto oyo azali kaka kobebisa lokumu ya ndako ya Nzambe na biso mpe ya mibeko ya Moïse toyokaki ye alobi ete Yesu ya Nazaret akoboma ndako ya Nzambe mpe akobongola bizaleli oyo Moïse atikela biso batu nyonso oyo bazalaki na likita babandaki kotala Etienne mpe bamonaki ete elongi na ye ezalaki kongenga lokola ya angelu. Tokei na parti ya suka ndenge tolobaki chapitre 7 verset 54 tina 60 elobi liwa ya Etienne. Tango batu ya likita monene bayoki maloba yango batomboki mpe basiliki mingi na Etienne kasi ye atondi na Molimo Mosantu atali na likolo mpe amoni nkembo ya Nzambe amoni pe Yesu atelemi na esika ya lokumu penepene ya Nzambe bongo alobi boyoka namoni likolo efungwami mpe mwana ya moto atelemi na esika ya lokumu penepene ya Nzambe bango nyonso bakangi matoi bagangi makasi pe bayei kowelela ye babimisi ye na ville pe babandi kobamba ye mabanga batemwe bapesaki banzambala na bango na elenge mobali moko kombo na ye Saul mpo akengela yango awa bazalaki kobamba ye mabanga Etienne abondeli boye nkolo Yesu yamba molimo na ngai akwei na mabolongo pe agangi makasi nkolo limbisa bango lisumu oyo awa alobi bongo akati motema Saul pe andimaki ete baboma Etienne na kombo ya Tata Mwana pe Tata Molimo Santu amen. Na kombo na Nzambe Tata Mwana pe Tata Molimo Santu ne esika batangeli biso mukandango ekabwe na biteni boye to bandaki to papa premier suppléant atangi na chapitre 6 mais koba na premier verset kino na 7e verset nzela moke balobi basalisi sambo ya bantoma deuxième partie ezali kobanda 8e verset kino na 15e verset nzela moke balobi bato bakangi Etienne nde toke na chapitre 7 kobanda premier verset kino na 53e verset wana ezalaki discours ya Etienne wana totangi yango te boketanga na bandako nde esika tozwi ya suka na conclusion na yango na esika ya 54e verset kino 60e verset liwa ya Etienne na kombo na Nzambe Tata Mwana pe Tata Molimo Santu soki tolandi maimo so Tata Molimo Santu asenkati na biso Tata Simo Kimonga Nzambe Molimo Santu na kotala chapitre apesi biso teme nango ezali lokuta kobukela moninga lokuta soki tokei na tangu na kala tozwi ndakisa ya nkolo Yesu Kolo Yesu tanga bandaki musala toyebi biso banso lolenge mayelaki ye bakosalaki ebela makambo
et suka awaki na ekulusu. Pilate mayasala Yuda mayasala ki plutôt lolenge akanisa kete kolo Yesu ndenge asalaki lokola asaki lika malamu. Menzoka nde atekaki abukaki lukuta pona nkolo Yesu akufaki. Meliwa ya Yuda ezaki ya somo pambate ye amidiembikaki singa pe akufaki. Soro na nde ezaki wana. Lelo totali tata Simon Kimbangu ayeyi. Après 5 mois, tozolanda papa repentavis ya Kinshasa zobete 5 mois ya ministère tala lingoma ne panzani mokili mobimba. Asali kaka 5 mois ya pamba lokute bandi. Sali boye azongisi boye makombo ebele bakosela kiye. Suka papa Simon Kimbangu baya kokanga ye. Tina nini lokuta. Kolesu baboma kena kuruzu na tina nini lokuta. Alors toyebi histoire ya tata Thomas Luntala soki na bosani kombote oyo ateka ki tata Simon Kimbangu. A Johnny Luntala na meya tukumisatu na 30 francs nyonso na lokuta oyo babongisaki. Lelo te na tango na biso pendengi moko mais soto zongi na chapitre batangeli biso na Actes des Apôtres banani na chapitre 6 kuna emonana kete basali bazali ebele kasi na kati na basali yango bayaki kopona omwe basali sambo Toyoki, Étienne, to Stéphane, Philippe, Procor, Nicanor, Timon, Parmenas et Nicolas. Bango nyonso bapona makete po ete bapesa maboko na musala ya Nzambe. Po ete musala ekende liboso batatola sango ya nkolo Yesu na mokili mobimba. Mais lokola na bango sambo, bango 7. Et monene kete Stéphane Etienne atondaki na mayele, atondaki na bwania, atondaki na molimo ya tata na molimo santo. Nde musala bandi kosala, abandaki kosala makamwisi, koteya, mais azalaki mal compris. Bandi melaki yete. Nde toyoki bayuda ya Sirène, bayuda ya Silisi, bayuda ya Phénicie. Bango nyonso wana batombokaki ete Etienne pourquoi abanda koteya boye ya mimoni nani nde suka ete batemo bazaki esika kani batomboki wana bazalaki pamba te batomboki babandi kozwa mabanga po balapide ye c'est-à-dire ko bete mabanga ko bwakele mabanga ko beta ye batemo place bazalaki bamuke bazwi banzambara na bango bapesi yango epai ya elenge mobali babengi Saul. Nde Saul nde mtu abombelaki bango. Kasi emona nekite Etienne amonaki pasi. Na tina nini lukuta ya bandeko na biso ba Yuda. Bakosi lukuta nini? Oh no, abongoli mibeko ya Nzambe. Abongoli mibeko ya Moïse. Lolenge Moïse mibeko apeselaki yango ye abongoli yango. Et puis abongoli azali ko sakana na Nzambe. Pe mibeko oyo bapesaki pona bakoko na biso ya bongoli yango nde tina wanete epesaki kanda na bayuda. Alors tango epesi bango kanda ye pe alembi te tango bakangi ye alembi te na koteya me matei na ye epesaki bango pasi abi alingi olakisa nini agangi na mongongo makasi pona nini bozali kosala boye nde bayuda bazomeli ye bazwi ye bakangi ye bazui mabanga ba bete mabanga e salaki Etienne passe mena suka alobaki nini abi atalimi sur likolo efungwami abi Nzambe na ngai nkolo na ngai tala oyamba molimo mwangai yamba molimo mwangai na kimia yamba molimo mwangai na kimia likolo efungwami amoni mwana na mutu pembeni ya Nzambe na loboko ya mobali esengo ya ndengwana na tamuke Stéphane molimo na nzoto ekabwani. Saul pe asepelaki ete pona boboma tokoboma ya Stéphane. Do asepelaki na liwa ya Stéphane pamba te asepelaki na koboma Stéphane. Batata na ba mama olobi akala olobi ya sika tango yo biso toponami banganga Nzambe
okati ya lingomba tata Simon Kimbangu Kiangani tozali ebele mais tangu nyonso tata Molimo Santo azali kolobela ngwete tosala plus que molimo ke nzoto mais monani ete tomi pesi mingi na nzoto c'est-à-dire lukuta moyibi kindoki franc-maçonnerie magie makambo ebele ya mabe yango tozali kosala soki nalingana na Antoine te nakokosele likambo po ete abima libanda lingomba lukuta okomona mutu akoseli makambo azane na nzela azana na makambo wana te me bakoseli yango etango pe egoya sima azwi etumbu pona nini lukuta ya ndeko wana yango wana bataba mama tokanisa pasi ya bantoma pasi ya basali na nzambe na tauna na église primitive c'est-à-dire na ebandeli ya lingomba pasi yo bamonaki po ete lingomba efanda na tango wana pasi yo tozali tata Simon Kimbangu amoni pasi yo bamvwala bamoni pasi yo bankole bamoni pasi yo batata na bamama bamoni mpona lingomba oyo po ete lingomba okende liboso tolongola misala nyonso ya mabe totika lukuta totika songi totika makambo nyonso oyo ya mabe papa azali koteya biso pasi Simon Kimbangu Kiangani tangu nyonso azali koinsiste tosala mingi molimo ke nzoto tala bandeko na biso ba Yuda lokola basalaki bonzoto ndeko Stéphane atondaki na molimo atondaki na bwania atondaki na mayele ye wana awaki likolo ya solo yona ngai tosala examen de conscience oyo papa azali koteya biso ese tozali kosalela yango soko za mutu ya lukuta longwa na lukuta soko za mutu ya montage longwa na montage soko za mutu ya bikobo longwa na bikobo soko za mutu ya moyibi longwa na moyibi soko za mutu ya kokosa mutu makambo kofunda batu longwa na bisika wana pamba te batata ba mama wana ngana yo elongo ekozala te mais to continuer kosakola sango ya tata Simon Kimbangu Kiangani ete azali molimo santo na mokili mobimba quelles que soient les difficultés bisika nyonso kozala bisika nyonso kokende sakola yango kobanga mutu te pamba te Stéphane akufaki na nzela ya koteya liloba nkolo Yesu kolo Yesu arekiperaki molimo mwaye papa na mokoma lelo tala mwa muke o tozwi kati na chapitre pesi biso elingolo bete lukutande yango nde oyo ebomisaki Etienne sino Etienne asalaki mabete ateyaki loba ya nzambe sika nyonso bane kokende abane koteya yango me batu bakosili makambo oyo asalaki te nde tina babomelaki nde molimo azongisa epanko epa tata nzambe voilà na mukuse papa mwa muke tozwi na sisi na wana pesi maloba na papa premier suppléant na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo batata pe ba mama likambo ya tata nzambe ezalaka kaka ya sika banda toyaki papa azali koloba mikolo nyonso oyo soki totali presque toza kokende na dimanche ya suka ezali Matei oyo azali kotikela biso maloba moto na moto atala ndenge nini akotambola avant mokolo moko etikali tokota na evenement ya monene ndenge totangi nkolo Yesu tango ayaki na mokili ateyaki batu bayaki ebele tango babomaki ye badisiple batikalaki kokontinue kosala mosala na kati ya Yerusalemi bandimi bakomaki ebele na kati ya Yerusalemi esika batu bavandaka pasi ya kolia nde oyo esika tolingi tolobela service oyo baponaki 7 personnes ezali service ya protocole condition bapesaki mutu oyo bokopona po banganga nzambe badisiple balobi biso nkolo Yesu atikeli biso mosala ya koteya tokoki kotika liloba ya tata nzambe te totika koteya Bible te poto ya kokabela batu biloko akolia nde bakaboli mosala oyo banganga nzambe badisiple ya nkolo Yesu batikala kaka na Bible koteya sango malamu oyo nkolo Yesu atikelaki bango bapona nde batu 7 bapesi ba condition bazala bato oyo bazana bizaleli ya malamu bazala bato oyo batondi na molimo ya tata nzambe kati na bango pe bazala na mayele ya musala service ya protocole ezali service eza kotala banzoto ya batu mutu po asambela malamu ilfuali ya malamu
nde balobi muto ya koki kosala na service ya protocole azala muto ya azali na bizaleli d'abord ya malamu la crédibilité ya mibale service ya protocole muto akosala azala na molimo ya nzambe po akobatela mibeko akoki kosala mutu mabe te ya misatu azala na mayele na kati ya musala oyo andimi kosala ayeba yango musala yango ekotambola ndenge nini nde na kati na bango baye kozwa chef ya protocole ndenge tozali na directeur général lelo baponi mutu oyo babengi Etienne Stéphane atondisamaki na nguya ya molimo mosantu azalaki na mayele pe bizaleli na ye esengelaki penzake abatela musala po droiture emonana batu bamesanaki soki bale balongoli basashe bamema na bandako oyo bolongola ya ngai mbuta oyo ya kosala boye boye Etienne alobi te bizaleli wana ezali ya biso ba Kristu te a redresser musala batu basiliki balobi oyo soki totiki ye boye biso tokozala lisu na valeur te basali réunion ndenge boyebi basalaka réunion pona nkolo Yesu bakoseli ye makambo basali pe réunion pona Etienne Stéphane bakoseli ye makambo ndenge totangi balobi azali koloba mabe na kombo ya Nzambe oyo Moïse atikelaki biso mibeko azali kochola kombo ya Nzambe acholi pe likambo ya ndako na biso oyo alobi bakopanza yango na 3 jours bakotonga yango lisusu bakoseli ye makambo ndenge wana batu tango bayoki batu ya songi bakotisi lukuta butu bakangi likambo balobi il faut akufa baye kokanga ye ndenge tolandi babeti mabanga mutu ya batu ayebi likambo te kaka pona kolanda solo kaka pona kobatela verite kobatela likambo ya tata Nzambe ebeba te babambi ye mabanga tango Etienne aza kopesa discours alobi ngai nazali descendant makila oyo ya Abraham nazali penza muyuda abandi kopesa discours na ye na chapitre 7 te aye kokoma na suka tango azoloba ndenge wana aye koloba na ntina ya kobatela mibeko kobatela musala ba oyo bakangaki likambo wana na ba avoka oyo ba temo ya lukuta oyo bandimaki kozwa mbongo po bandima yete biso de penza toyokaki ye likambo oyo kokani na likambo ya liwa ya Nabot pona elanga bakoseli ye makambo ndenge moko babomi mokolo elanga na ntina ya lokuta pona kolula oyo ya lelo ezali motema mabe ya batu kobundisa likambo ya tata Nzambe mutu azali kosala musala malamu batu baza kosepela te mutu alingi abongisa musala batu balobi ndenge nini tosala poto elimine ye makambo oyo ebandi ezala na kati ya lingomba ezala na libanda ezala na bafamille ezala na baservice ya libanda batu bazoteka na wenze bazovanda esika nini batu ya makita kaka bazangaka te pona nini totika ye boye pona nini ye asala boye oyo esalamaki na Etienne tango bazali koloba batali elongi ya Etienne ezali kongenga signe elembo ya kolakisa ke oyo azali mwana ya Nzambe ndenge papa alobi me batu ya Nzambe basepeli te balobi malgré bilembo oyo tomoni il faut kaka tobuma ye bakangeli ye motema kaka na ndenge bayaki kobenda ye babeti ye mabanga bamonaki miracle me ebongaki kaka te jeune garçon oyo balobi kombo na ye Saoul yende tozali kobenga Paul Saoul azali pharisien Etienne pe azali pharisien batangaki na école moko na Jérusalem na Ilele ndenge tozali na université na biso théologie na biso bazali ba théologien na tango wana na Saoul na Etienne bazali ba collègue batangaki esika moko na Ilele na kati ya Jérusalem mais Saoul a comploté na batu po ete ba éliminer moninga na ye kino baye kobuma ye asali hypocrisie ake kovanda pembeni lukula mutu ayebi likambo te makambo wana lelo ezomona na ebele na kati na biso ezala na ba mouvement ezala na ba service ezala na bisika mosusu okomona mutu alambi likambo abimi na kati ya batu basala likambo ye asala lukula ayebaki yango te butu ba réunion ya mabe butu kosala makita pona kosala mabe kobanda na ye moko papa mfumu alongo kokanela ye kobongisa ba makambo na papa conseiller direct ba mama conseiller direct na ba mama na bana ndenge moko
kokanela eyeti na bambuta lingomba na bandimi na ba oyo bazana bango na ba fonction te mingi bazali kokufa ayebi na ye likambo te bakangeli ye motema basali ye mabe na likambo ya lukuta yango papa azali koloba yeba ete maye nyonso tozali kosala tokokende kokuta yango na mokuse papa ayebisi biso boye bizaleli ya mabe ya batu ya libanda bizaleli ya mabe oyo ya bapakano bizaleli ya mabe oyo papa Simoki Mbangu ayaki kokorije ezala lisusu na kati na biso te atei biso mingi awa kala mingi te akotika biso boya kolanda na Kinshasa na Nkamba mutu na mutu sokola motema na yo soki bosala kabareno ya mabe soki makambo ya kokanela bato ezali makambo ya kubunda makambo ya kubundisa lingomba makambo ya kozala na ide ya mabe pona kodetruire lingomba ezala baye ya libanda ezala biso bato tozana kati totika bizaleli wana tosokola mitema na biso ba innocent mingi bakufi ko banda ye moko papa Simoki Mbangu mabe nini asalaki ba papa bamvoila mabe nini basalaki lelo totikali na papa Mfumu Alongo na ba conseiller direct nini tozako yoka te nini tozako mona te oyo ba réunion ya ndenge na ndenge bazako sala pona ko sala bango mabe baboma bango kofunda bango ba makambo ya ndenge na ndenge na makambo ya lukuta oyo ba yebi eloko moko te totika bizaleli wana ezala tozana kati ya lingomba ezala batu ya libanda toyeba ke tokosambisa mamokolo ya suka oyo ya mabe totika tolanda oyo Nzambe azali kotinda biso na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Sa amen. Bongo réaction ya kolo Yesu na Saul ya solo papa tokei na chapitre 9 tango Saul abumisi bato ebele na likambo ya salaki na Etienne tokei kaka na mukanda moko wana chapitre Actes des Apôtres chapitre 9 Saul abimi po ete akende kokanga batu aboma bango lisusu batu ye azalaki kobuma konyokola kaka bayekoli ya nkolo Yesu bango ndi azalaki koboma tango akei na nzela ya Damaseko aye kokutana na likambo nkolo Yesu abimisi lumière éclat ya makasi ebeti Saul na misu akwei alobi nkolo abengi ye Saul mbala misato pona nini ozali konyokola ngai ye alobi nkolo ngai na yo tozana likambo te na konyokola yo ndenge nini alobi bayekoli oyo ozali kobuma ezali ngai nde ozali komonisa nga pasi banda lelo na pesi yo mosala okende na esika na tindi yo kende soki okomi esika wana obanda sikoyo misu ekufungwa mametango nkolo Yesu alobi misu na ye kufaki mbala moko deka kweyaki wana akei misu ye kufungwa mandenko Paul Saul abandi koteya tango abandi koteya batu kutu babanga ki balobi oyo nkoyi oyo asilisi kobuma batu aloba likambo ya Nzambe eza lukuta azolinga topusa na po aboma biso lisusu batu bayaki kondimela ye na pasi me Nzambe asukisaki ye oyo nyonso atia akatembe na tata Nzambe suka basukaka mingi kati na biso awa soki totali ba mingi bacholaki ba mingi bafingaki ba mususu babetaki papa mabanga basali makambo ndenge na ndenge Nzambe asukisi bango lelo bakoti na lingomba tolati na bango ba uniforme pona kolakisa monene ya tata Nzambe suka Saul a changer kombo akomi Paul akomaki nganga Nzambe monene ya kote ya liloba ya nkolo Yesu oyo ye azalaki kobumela basali wana bazalaki koloba mwa muke ngoro papa merci bolimisa biso soki tobimisi yango pamba te makambo ezali koya liboso ekozala makasi tokomona ke bandimi babanda kotambola partout ntango bakobimela bino boyebi ndenge koyambela bango makelele te réponse ya mabe te koswana te biso nga ndenge nalobaka bomemelaka nga baproblème te kasi bomemelaka nga solution solution parce que likambo tosali tokotalaka epa tozokende nini kozala tata Nzambe azali kotala biso
Kolo Yesu bazali kotala biso, Tata Molimo Santo bazali kotala biso, Papa bazali kotala biso, esika likambo nyonso ekozala, bango bakozanga te. Biso tolingi bolamu, mbeba ezala susu te, kobunda na koswana ezala susu te. Koswana, fin de fin, nini yaka, bitumba yukobima. Lokuta ya mabe suki monani, nini elandaka. Omona mpasi ye lisusu. Biso tozali bana papa, tata Molimo Santo, papa. Totonsa nyonso bazolakisa biso. Sika mise etikali moke. Kole komi ya kotanga. Bato bakoya ebele. Kimia kaka nde tozali kosenga. Ndenge toyoki na matei. Alors, Abel akufaki. Stéphane akufaki. Nyonso na tobimisa yango po ete biso tozwa mayele. Mokati ya mbila soki akwei na tongo asali nini? Na banani? Na bato bakomata après midi. Soki Bible ezali ezokolakisa biso ezalaka liboso. Na ntango ya lelo tolanda oyo mabe esalamaka te. Tolanda oyo malamu tokomi na suka. Ekeke ya mine ya suka ya mitano ezali te. Biso nde tozali na ekeke ya mine. Nzo ya Nzambe ya nsilulu totunga uwa. Faki. Boyebi yango wana na Yerusalemi. Papa, merci beaucoup Novana. Pona Yerusalemi tozala si biso nyonso toti maboko tozali ke Nzambe akobosa na biso te tosilisi na kombo ya Tata Mwana pe Tata Molimo Santo. Amen.
Yelena. Toyamba pe totonda Matei Musantu. Tata pesi biso na mokolo mwa lelo. Tobomba pe tosalela na kombo misatu ya bule. O kombo ya tata. Ya mwana. Molimo Santu. Bien, merci, chers téléspectateurs. Nous venons de suivre, n'est-ce pas, les messages de Papa Simon Kimbangu Kiangani, chef de l'église, le représentant légal de l'église qui a dit que nous sommes le fils de Dieu, comme Christ l'avait dit, entre un fils de Dieu, un homme de Dieu, qui est effectivement l'enfant de Dieu. Alors nous sommes les enfants, nous sommes des chrétiens, nous sommes les fils de Papa Simon Kimbangu. Donc en commençant par les pasteurs jusqu'au dernier chrétien, nous sommes les chrétiens de Papa Simon Kimbangu et nous sommes obligés d'être des exemplaires. Alors prenez besoin de signaler qu'à l'instar de ceux qui ont servi Dieu bien avant, à l'instar de Paul, Saoul, tout ce qu'ils ont commis comme forfait, mais finalement Dieu les a confondus. En tout cas, Papa a fini de dire que tous ceux qui contribuent et qui continuent à contribuer à la construction d'un Kamba, Dieu ne peut jamais les oublier. Mais tous ceux qui colportent, qui font les contres, en tout cas, ils vont trouver Dieu dans leur chemin. Merci, Maman Dorothée. Essayez un peu d'éclairer nos amis qui nous suivent depuis Kinshasa, Congo-Brazzaville, l'Angola et les autres pays où les Lingala est bien compris. Merci Papa Ibrahim, ndeko bolandi radio télévision Kimbangis. Biso pense ozali kozela liloba keli Papa Simon Kimbangu na mukolo mwa lelo 28 mars 2021 na mukolo ya ye oyo apemaki ye apesaki biso mobeko tosala mosala moko te toya kaka kokumisa ye. Ya solo Nzambe a rappelé biso na koloba ete mercredi ezali bongo sanza le 31 oyo sanza ya mars ezali bongo kosila. Ya solo kozala mwana Nzambe ezali esengo yango wana yebisi biso ete biso banso tozali bana na Nzambe pamba te tolandi Kristo. Tolandi Kristo na Papa Simon Kimbangu tozali bongo bana na Nzambe. Nzambe abeteli biso lisolo ya Stéphane kasi na maloba ya ba représentant balobi solo lisolo ya Stéphane. Stéphane azalaki bongo tata malamu atondisamaki na nguya ya Molimo Mosantu nde bapesaki charge ya koliesa bato nde asali kosala mosala ne malamu na ntina wana yango nde ekotaki mpenza lukunya nde bakotelaki réunion po ete bakoka bongo kobebisa ye baboma ye ya solo lolenge moko kaka na Papa Simon Kimbangu lolenge moko na Nkolo Yesu kasi na liwa ya Stefane nguya emonaki kati na ye ya solo tosala kaka bolamu ata na suka Nzambe akoya korekipere biso Nzambe akokanisa biso tolandi lisolo ya Stéphane malamu na yango wana totika motema mabe totika koloba mabe matata lelo mabe epai ya bato pamba te Saul oyo azalaki wana ata bazalaki koboma Stéphane asalaki sambla lokola ye ayebaki na Stéphane te kasi Nzambe avisaki ntango ye azwaki mokanda akende bongo na nzela ya Damaseke akende koboma bayebanso tozali kosambela kobo ya Nkolo Yesu kasi Nzambe Nkolo Yesu amonaki na ye nde akomaki kosali ya Nkolo Yesu na koloba ete ye wana Paul asali mosala ebele na kombo ya Nkolo Yesu. Nzambe liloba na ye asuka mokolo malelo biso tozali kotia maboko na likambo ya tata Nzambe toyeba ete Nzambe akobosana biso te majojo. Spécial pendant $1100 tina 50 francs
tokobanda na libota lisantu tokokende na cabinet collège ville aumônerie bandeko ya poto mpe soki bakosangana mabe eza te nde tokende na bamouvement banda na dirigeant bino bato boza na pembeni esika defile bandaka mpe tosuki na bamouvement dans l'entretemps bacommune bozwaka badisposition potamo rezala te lelo nde lelo madesu makayabu loso mpe bongo na bongo nde mpona voyage bozwa badisposition malamu mpe lobani boye avion ezali baye balingi kovoyage na avion bokende kozwa renseignement na ratelki oyo alingi kokende nkamba na pepo kende na ratelki totondi bino botondi tofanda kimia tozana na ndaka nzambe ange second ange principal biso tosenga na biso nzela tokoba na mosala yawe porte fongwama bato bakota na bango ezali lolenge lona bandeko oyo bauti na mikili bauti na afrique kasi ngonga yango makambo bomonaka na facebook bareseau sociaux yango yo tobandi makelele tozali na ndako na nzambe voilà makelele totika voilà biso tobandi na kombo ya tata mwana mpe molimo santu $100 tilikolo batata bamama $100 to 200 000 francs congolais sinsani ya centenaire mpo biloko ekene nkamba basima na biloko nyonso bakopesa lelo basombela yango mazuta ekende nkamba voilà papa azoluka mpe bato ya mitema malamu baza na mituka baya kopesa totya mazuta ekende na biloko na nkamba epi kobosa na opération écran géant te écran géant bato ya mitema malamu ndenge tozomona kuna mosala bamama mina bapapa tex bapapa ngonga bamama mama wanga nani nabosani kombo ekoya ye basala po ete lelo tozala na écran géant mama amina longonya papa kimpuni apesa televizio bozosala baninga bazali kuna bazolanda makambo oyo tokosala awa ndenge elongobani tokota masolo ya centenaire kasi tala papa Faustin moto fongolaki kontere ya bawei ye nde okoki okotela na fenetre te epuis tata major nono ocontribue te na écran géant biso sala makasi lelo lobi ocontribue papa soki te okozwa échec papa Faustin mpo na centenaire $100 kasi papa selanga wana papa major okomi na baniongo ebele lelo combien auti voyage yango ko $100 les enfants 20 mama ye moko $100 betela kasi talotima na yo moto naza kontribuaki mpo écran géant owanga Monique Owanga États-Unis donc bato bazolanda biso mpe bazopesa papa maboko nokola mama oyo bokomona awa mina ye wana mama mina tinsani ya centenaire combien oye nango mama mina mpona lelo $400 bokende na madesu na defile boluka komi na bino tango a défilé korite madesu bakopesa na défilé mama amina $400
tika masolo yebisa moto oyo okobetelo masolo zelanga nakende kopeta tinsani nazwa mapamboli nsima nango bongo continue na masolo. Allez, $100 tina 50 francs. Mongo nyonso. Mongo nyonso zonango yaka. Dans l'entretemps, tous à disposition pour un défilé ciment. Et un caractère obligatoire. Chef de division sociale, veillez. Mouvement à mouvement, section commune. Pour être rapport récopé, ça m'appelle suivi et consalima. Papa zana posa ya ciment et belé. Bandeko na biso ya tozali toyambaki mpe mbongo ya bandeko na biso ya Shabunda délégation. Ba mama bouti Europe, mama général, mama Rose, songi na bino sima ya makambo nyonso, bokuta na kuna na studio esika ya zali. Ba mbongo nyonso nsinsani tokende na défilé, toko banda na libota lisantu cabinet collège, ville, kino na moto ya suka. Kende kuna. 40 livres sterling, hein? Voilà. Papa Bandouakila, Diangenda. Félicitations. Allez, bandana $100, tina 50 francs. Bazo pesa biso information ratelki. Ratelki caméra. Bazo yel sabiso ke banvelo moso etanga makite. Batata ba mama mbongo nyonso toya. Ratelki pesa biso kamera na yo. Totanga bakomba baninga oyo semble-t-il. Ba mususu ebele batanga makite. Mama révérende Makaya na bandeko ya Paris. Bokuta na liboso ya salle de conférence. Mama révérende Makaya na bandeko ya Paris. Bokuta na liboso ya salle de conférence. Ndeko azali na bosenga bokoka kosala oyo bobongisaki. Tozo continue kotanga bolimbisa biso bandeko. Baye kopesa biso information ke ba nani mosu totanga kite. Mama Tusimbana Loriane, $20 pour nos ciment. Azali na tene na Grèce. Asengi mapambo lipona libotene mobimba. Tolobin sinsani mbongo nyonso tina 50 francs. Pe en même temps tokene na défilé faki. Bongama pona musique défilé.
tokobana na libota lisantu cabinet collège ville pe bongo na bongo papoye lelonde faki musique mokonzi ya moko ake kodirige musique ale biso to bandi bandimi tobloke bandimi bato okene na défilé tika balabala libre mpo na défilé to bandi Maman tosimba na Lorian $20 mpo na nsima azali na Grèce. Famille Kapingi na mama Kapingi na mama Wasolwa Ferdinand $200 Wasolwa Ferdinand 50 pour 3000 Wasola Valentine 50 pour papa Wasolwa Tishik $50 pour 3000 ya papa Wasolwa Ferdinand de $20 pour mise Wasola Valentine $20 pour mise Wasola Tishik $10 pour mise. Total $200. Opération 3000. Maman Charline, Biemba Mokoyo, Papa Alexandre Nchona Nzola, Papa Diamond Wabasolele Nzola, Papa Dom Kiangebeni Nzola, Maman Princesse Annie Vanna Nzola, $50 pour 3000 ya papa. Paroisse Stockwell dans Londres, 3000 à papa révérend Charles Gisolokele Mawete, $170. Papa Mingi Denis, paroisse à Kimpanzu, Brazzaville, $100 pour 3000 à papa. Papa Mingi Denis, paroisse à Kimpanzu, Brazzaville. Papa Zola Pierre, non kimbangiste, na Paris, $150, France. Londres, Maman Chantal Annie Vanna Lusandu, Papa Molin Wankana Wansanga na bana mwana na bango, Papa Kirtis Nkoi Wankana, bapesi $20 pour 3000 ya papa. Famille Silulu Makaya, $10 pour 3000 ya papa, 40 misé, 50 mondimi ya Saint-Denis. Chrétien catholique, Papa Mosengo, Henri Léonard, $40. Bon, Papa Lobi to Fongolanzela défilé banda. To Fongolanzela défilé banda. To Fongolanzela boleke la sima. To kuna musika. Awa totika polele défilé banda. Ba service bosunga. Bosunga défilé banda. Famille Sousi Marie. Famille Papa Albert Moulanda. Rochabu. $25 pour 3000 ya papa États-Unis. Famille Papa Albert Ditoko.
na mama Nsimba Lufuasayo na bana na bango $30 pour na ciment blanc. Papa Bassaoula Alain, États-Unis, $50. 10 pour na 6 avril. Et paroisse à Montreuil, France, couple Papa Ipenda, Boki Kinkoi, Mama Luntala, Blanche, Nabana na bango nyonso $100 pour na ciment misé. Mama Marie Thomas, Mondimia, Edith du Réveil, pour na misé. Famille Papa Bona Makengo, $100 pour la misée, $30 pour la 3000. Famille Toto Makengo, $100 pour la misée, 3000 ya Papa. Famille Adelia, Dos Santos, $20 pour la misée. Famille Kauko Lori, $420 pour la Papa. Maman Valentine Lumema, $20. Papa Boy na Lende, Clifford, $100. Ndela $30. Ndela tofongola Ndela. Sididi Mati, $10 Brazzaville. Opération 3000 Suisse. Mbemba Magui, $50. Maman Kiakuma, Pasteur Nabongolo, Bawei, 20 000. Michel, Maman Lelo Maria, 3000. Église Mangembo de Bandal. Ba Otozana Mongo ya Tinsani Toya. Ba Usana Chetu, 20 000 pour na Simacol, 10 000 pour na Sucré. Et Papa Ntsumbu Gabriel, Maman Berthe Kinzola, Maman Divine Ngangila, Maman Georgine Kenga, $30. Paroisse à Montreuil, 3000 ya Papa. Papa Mohongu, Lucilao, Bertrand, Serge, Maman Matondo Binsamu, Rebecca, Prefina, Maungu, Lucilao, Simpson, Grace, Binsamo, Cristali, Gladys, sympathisant Kimbangis, $20. 3000 ya Papa. Monsieur Si, Saint-Lo Colette, na paroisse ya Düsseldorf, na Allemagne, $50 pour la famille na Yemobimba. Mantantu Colette, $10. Mantantu Was. Basolele Armand, $50. Mantantu Mpete, Elisabeth, $5. Mantantu Yanga, Gaël, Gaëtan, $5. Lusaya Dio, Adel, $5. Nabakufi na Bangono, $5, $5. 3000 ya Papa, territoire ya Shabunda, na Sud Kivu, Révérend Kisudi, Shabani, Peli Botana ye, Révérend Mubangu, Michel Peli Botana ye, Diacre Ngulube, Mulamba, Peli Bota, Diacre Faustin, Bazikania, Peli Botana ye, $15. 3000 ya Papa. Famille Annie Capella, paroisse ya Utrecht, Hollande, on a 3000 ya Papa. Famille Kani, Témo paroisse à Utrecht, Hollande, €30 pour na Bawei na Bango. Non Kimbangis, famille Michel Mpindi, Hollande, €30 pour na 3000 ya Papa. Paroisse à Paris Saint-Denis, Maman Marie-José Zola, Nabawei na Bango, $20 pour la peinture, $20 ciment, $10 ya Papa. Paroisse à Saint-Denis, Maman Betty Zola, $55 pour la peinture. Maman Lelo Bois, Sophie,
Quand le Fungola 16 000 pour la misée. Non Kimbangis. Contribution famille. Catholique, fidèle catholique, Lukala, Congo central. Sadisi Nkafu, Komba, Puka, Gifuta, Matondo, Vonda, Dianginga, Padisi, Dilwa Mbanzila, Nginamau Mpadisi, Nku, Kusu, Padisi, Libota Lisantu, Komba, Nano Silplo, Mama, Koyako, Ferlin, Ba Mama, Alekana Bango, Merci Kaboy, $5. Bakoleka nano liboso, nde bamota tolandi. Paroisse Paris Saint-Denis, Maman Aurélie Landou Louyeye et Maman Gaston Lutumba Louyeye, $90, $20 pour la 3 000 à papa, 35 pour la ciment, 35 pour la peinture. Non Kimbangiste souhaite. Prends $50. Maman conseillère directeur. Opération 3. Yewana na ba mama bako kende. Pamba papi, $100. Famille Diaka Noussoua. Voilà maman conseillère. Batindi 100 000 francs. Famille Maman Ndundu, Elisa, bapesi 100 000 pona libota na ngai na bawei na ye nyonso. Opération peinture, mise 40 000 famille Massoudi. Mama Grace Kibemba, Paris Saint-Denis, $20, 3 000, $10 ya papa, $10, Afi Lutendele. Maman Simba Lukula, couple d'Afuana, Paris Saint-Denis, 90 000. Famille Manitou, Paris Saint-Denis, $40 pour la misée. Mampouya, Tipe et Duval, 13 000, 10 000 francs CFA. Voilà le cabinet qui passe. 3 000. Pona bawei na bango nyonso. Famille Papa Roger Nzinga Malonga, pona ciment Hollande, $100 ciment. Maman Alice Lubondo, €30 pona mise France. Non Kimbangis. France, Warzolwa Salomon, Noélie. Non Kimbangi, $30. Famille Mafoudi, $10 États-Unis. Makomboy, Maman Poutou, Amobetini. Azali Mondimedi du réveil, 9 000 pona. Maman Silao, Edith Kimbangis Colmar, France, $15 pour 3 000 papa. 3 sacs à ciment, $30. Maman Mungisa, Gené, $20, na Luanda. Famille Nadine Mena, Kwapi Leko, non Kimbangis, $30 pour la misée. Asengi Papa Apambolaye. Famille Kituta, on a misé 116 500 francs. Opération misé Papa Simon Kimba. Ce qui composent dans la carte de éviter. Évangéliste Michondo. Oto na Kananga pona bawei na ye $10. Pierre Konde monte yebanite
Famille. Wana 3000 ya papa. Papa Mbangu Makimpangu. $10 pour la peinture. Suède, Papa Massamba, Yves. Nokimbangi $30 pour la peinture, 40 pour la ciment, $30 pour la papa. Famille Maître Lion David, Irlande. Nabana Naye, Papa Maître Lion David, $10. Mama Sylvie, $10. Papa Rodan, $10. Isaac, $10. Lévi, $10. Jeanne, $10. Carmel, $10. Prince, $10. Dalcy, $10. Bonapoulaye, $10. Misé, $10. Non, misé, $50. Total, $150. Mama Madelena Sima, Namboka Berlin, Allemagne, $50 pour Nalibota Mobimba. Noki Bangis. Mama Adrienne Makiese, $100, $30 pour Namise, $10 dans Zabissari, $30 ciment, $30 Papa Basengi Mapamboli. Mama Neba Diara, Azam malienne, paix musulmane, atteint $50 pour Namise. Italie, Papa Kausoko, Samuel, na Mama Marie-Paul, Lissungi, $20 pour le ciment blanc, $10, 3000. Na Bawei, na Bango, nyonso bakoko na ye, $5 ya nzete, total $35.
kokoba kotanga opération pour papa nous mourons. Tozali na bandimi ya paroisse ya La Voix de Eskaka, centre Zobia, territoire ya Bambesa na Bazouele. 100 000 francs congolais répartis comme suit: 20 000 francs pour la peinture, 20 pour la bateau de pêche, 40 000 pour la ciment, 15 pour la papa, 5 pour la colonne en zété. Famille Koutekala na France, 200 000 francs. Famille Koutekala na France, 200 000 francs. Famille Révérend Mukendi Kalema Léopold, Musense Kalema, Mbuyamba Kalema, Chala Kalema, Mukundi Kalema, Chela Kalema, Kapinga Kalema, 10 dollars. Et Nokimbangis, paroisse à Colmar, France, 105 dollars. Famille Antonio. Maman Vula, paroisse à Hollande. Paroisse Hollande, 10 dollars. Famille Matomina, 25 dollars pour Nabaway. Famille Abiango, 25 dollars. Keiko, Maman Keiko, Jacqueline. Famille Mbangi, 10 dollars Belgique. Paroisse à Waterloo, Ciment. Maman Christelle Ntumba, Nitu, Yalobumbashi, Tabac Congo, 10 dollars. Famille Nitu, 10 000 francs. On a ciment misé. Papa Nswalu, Kondani, na Canada, 100 dollars pour la peinture. Nokimbangise Mama Mafonga, Isabelle, na Emmanuel, Canada, 50 dollars. Opération Ciment Misé, Dizenga Vavulukila, Nokimbangis, 70 dollars. Maman Tonamo, Toto, paroisse à Saint-Ouen, Paris. Opération 3000, 100 dollars. Opération 3000, Papa Mabassa, Jean-Pierre, paroisse à Saint-Denis, France. 30 dollars. On a famille Mbengo. Maman Noëlla Piatino, Église du Réveil. La louange, 10 dollars. Révérend Koso Omombo, Lovulu, jaune. Général-major Fardese, Asengi Bolimbi Sipeli Sungi, na mosala na ye papa sunga ye. Lipambo lipenguya, na libota na ye. Mayele pe bongo na bongo. Fonction grade mata lisusu. Asengi nyonso. Famille générale révérend Koso Omombo Lovulu John Oyo bakufa beba oyo bazali na bomoy. Opération peinture 10 dollars. Famille générale toujours ye apesi pona baye bakufa be papa na ye na mama na ye bandeko na ye nyonso 10 dollars. 3000 ya papa. Kaka ye apesi lisusu 20 dollars pona papa. Asengi mapamboli 15 dollars pona 3000 ya papa. Mama Dorothée pesi pona ye mwana na Lionel Kazadi décédé Nokimbangis Belgique. Nokimbangisima Ebengo Wanyate Edouard, Congolaise des voies maritimes, participation à la construction du musée Papa Simon Kimba. Sima. Famille Pasteur Onimbe, na paroisse à Siforko, 10 dollars. Valuka Dani, P.
Jonathan, $20. Oyo liste ezali molai. Construction Misé, Ndolo, Itimat Ndolo. Donc bana ya Ista Ndolo Itimat, bapesi 19 000. Ista, yaki na nzela papa Mantwidi, papa Mayata, Nzeka, Gautier plutôt. Mondimi Kimbangisa mission. 20 000 francs pour notre ciment. Maman $10. Maman Rachel Mayengo $10 pour na mise. Maman Matondo Vango $10 pour na ciment. Groupe de prières Selemba. Opération bateau de pêche. Papa Bayaka Diakese Philippe commune de Selemba $10. Bateau de pêche 42 000 francs. 42 000 francs. Bangis va contribuer papa Lani Georges, papa Nabango Nyonso. Ami Kilongo $10 pour 3 000 papa. Famille Mvumpa Zachary $20 pour notre ciment Azaline en France. Famille Kassiama et Luanzi $10. Monsieur Kiauka toka Kuka. Désolé, on a malamu te protestant $10. Mamandundu Ngodie Nimi Doudou paroisse Saint-Denis $10 pour 3 000 papa. Famille Moussema Yala Saint-Denis France $20 pour 3 000 papa. Libota ya maman Sinao Bonamisé. Famille Yamba et Maseu Magui Montagne Ebanité. Famille Tati Kati groupe de prière 10 000 francs pour na papa. Famille Lokenye batindi 15 000 pour na 3 000 papa. Bafandi na province ya Sankuru. Bandimi ya paroisse ya Lemba Imbu batindi liste na bango Jean-Pierre Matuba na Lemba Imbu bakisenso mama Luzolo bango nyonso batindi contribution na bango wa félicitation. Liste ezali molai 3 000 papa. Merci na bino mingi.
Mungi andi toujours kwa tata Mfumolongo Fumalibu.
babungi bana babungi bamama baboti oyo bobungisi bana boya na tribune ya presse boya kotala mpona korekipere bana baza awa ebele tozosenga bamama bapapa baoyo babungisi bana baya na tribune na presse mpona kotala soki mwana na yo azali orekipere ye pamba te tokomi deja na suka. Merci. Kuntuka batate ba mama aya soki bolandaki biso na bokebi papa biso azalaki kuna na technique na micro tomonaki bandeko na biso tomoni mama Dedine Mabeka tomonaki mama bebe tomoni mama Dede tomoni papa Titi Kabangu tomonaki papa Makise équipe mobimba oye courbi journée ya lelo journée kitoko papa Simoki Machanga na lobi totika lokuta yango ne kotisa bato na lilita mama bebe. Merci tozongisi maloba paya. Merci Banakin Kimbangisme oye. Vive le centenaire. Botosi na bino ezomonana. Félicitations tokomi na suka. Ma calendrier ya semaine. Lobby le 29 mars 2021, soirée et kokota wara tribune. Kasavuba Lukesika, déjà na 16h, binomoko bokoba le programme. Kimbanseke, Kisenso, Bandal, Bana Banganga Nzambe, Grand Bandundu, Bumbu Matete Pelemba, Lobby, Kimbelekela Malonga Toye Bele, na maboko peto sepesa papa. Mardi, Lingwa la Ngiri Masina Selembao, Kalamu Pengaba. Mercredi, Ngaliema, Njili, Makala, Limete, Nselepe Maluku. Jeudi, Mongafula, Kasavubu Pekintambo. Vendredi, Jeteki Fliki, dirigeant Koreki. Samedi, comité mix Fareki Faki, Pebande Konoso Sanganaka. Vendredi, Toyebi Tezali le 2 avril. Mokolonzo Tata Simoki Mango Komagi na Kinshasa, Pwekende Nankamba. Nde mingi tozalaka na Matadi Mayo, mais lokola papa zali na biso tokozala na centre. Mais soki mvoile kotali sa direction Ankamba, nde tokozala na Matadi Mayo. Totondi bino botondi, topesi micro na troupe d'honneur. Attention les unités d'honneur. Gardez, à vous. En place, repos. Musique, garde à vous. En place, pause. Gardez, à vous. Pour le salut. Salut. Mbungi, anditu subatata fumarongo, fumaribu.
tobondela na kombo misato ya bule nzambe tata mwana pe molimo santo nzambe na biso papa Simon Kimbangu kiangani totondi o botondi na ntina bolingo no monene pa na biso bana na yo limbisa biso na mabunga na biso po tozali kaka bato me na ntina kondima tondimi yo tozali na posa kobikisama yango papa tomipesi nzoto pe molimo po etokwa koyokela biso mawa tomona nkembo na yo tala esengo etondi na bandimi na yo tala mbuma ya mosala na yo uta 21 tala ndenge bandimi batondi na centre d'accueil nyonso ezolakisa mbuma mosala na yo totondisami na esengo papa milimo nyonso eza na posa kobika obikisa biso na mawa na yo kasi kotala masumu na biso te papa merci na ndenge yo ozali kobatela biso mpe kosunga biso ndenge lingomba na yo malgré bitumba me ezali kotambola malamu mpe na kimia mpe tozali kopusa na malembe na centenaire tike tokotisa biso nyonso na centenaire le 6 avril 2021 na nkambe esengo kimia mapamboli ezala misala ya mize totiki na maboko na yo tala bana na yo mitema malamu na mokili mobimba bazali kotinda mbongo po mize sila kambe tongama papa kobosa na moto moko te baye bazali na maladi bikisa bato bazali na baprobleme ndenge na ndenge sunga po ete like na biso nyonso ezali kaka epa na yo tata Simon Kimbangu kiangani oyo bokana oyo bolaka bokokisa yango moto mwindo asepela bolongola biso na pasi tala bitumba tala nzala tala maladi tala kufa tala makambo ya ndenge na ndenge papa elike na biso ezali epa na yo tike ete bopesa biso kimia mapamboli mpe lobiko merci papa na manso osali biso journée mobimba tokomi na suka ya programme biso na biso tokokabwana yo okabwanaka na motu te kende na moko na ndako ne na kimia oboma miso ya bayini mpe olongola mabaku na nzela na biso ofasilite mwana yo moko transport soki tokomi na bandako na kimia tokopesa yo merci na kombo ya tata mwana pe molimo santo entsambu za mfumu wetu Yesu Kristo yezola kwa nzambi wa seditu yeuntwada mwanda velela bika wakalanga yetu tuka kwa yerevu seye mwane mwanda velela amen. Pour le salut, salut. Luenda Gambote. Mama Selo Mputu Katili Yo Utiba Nunu les
Voilà, mafanya luzolo betwe vutsa matondo na beno noso bakaka ntango Rolanda beto bilumba bubu. Lokola beto bandilaka yao na kesi so betwe katwaro kumanisa na kesi. Inzo nzambi gilumba ya bubu ya gilumba makumi zole na nana beto bondaka mingi kwa kuna centre d'accueil ya kasa bubu. Na lutolusi ya yandi mosi tata Fumwa Longo tata Simo Kimbangu Kiangani. Kasi beno fona saba tikese bondaka ya ngolo na malongi ya kitoko betwe katwaro Rolanda. Bika eti beto nyoso betumela anda malongi ina. Beto zaba na kuzitisa mambo betwe katwaro kwa bilumba bubu. Ya vonda na malongi ya ibalongi la kabeto na mama reverende mama Tubakidi Marie-José. Ya vonda na kikapu yai ba premier suppléant batangaka papa Mududu na papa Katembo Beya na malongi ya yani mosa kafu malongo kuisaka kota beto na kati antima na kutubila beto eti beto zaba na kukisbomba beto zaba na kukitenga mpamba vedi ina kena kuiza na mtuanga nekea mpasi ya imbi mingi yao ndedi ya mbetike kuenda nao na ntima beto vonda batu yoi kuyeba kuzaba kukikenga mpamba vedi yina kena kuiza na mtuanga yake pasi mingi njoka ndi tovwandaka mingi na kusala kisalu kilumbu ya bubu. Waya tovwandaka mingi na kusala kisalu kilumbu ya bubu mingi vraiment tovwandaka muzaba eti bampangi tovwandaka na bako kusala kisalu papa George Nzuzi kevana samu na kuzabisa beno tona kutubila beno diaka nini meluta na kilumba bubu papa George Nzuzi na mambo meka tuka na kuluta kilumba bubu tata Fumwa Longo mepesa ndinga ya betuka na kutuba eti bampangi baza bana kusimbina ndinga ina samo ete yau ndeke sadisa beto na ntwala kuna na mambo kena kwizi iyo ndeko Juju Malungidi bandeko batali ya radio télévision Kimbangiste tokomi na suka ya milulu ya biso ya mkomo lelo ya tuku bale na mwambe ya sanza isato mobukoto ibale tuku ibale na yoko pete tozali kokende bongo na sombele suka bisanga wana toyebete le 6 avril makala makomata putule kotikala nde lelo loye tosanganaki biso banso awa na centre d'accueil tata mokonzo abule apesaki bongo maloba maye apesi biso ezali ete ya solo bana papa Simon Kimbangu soki moto akoyeba bongo na kotumbola yo koyeba bongo na kozongisa te zala na kimia toza na limemia pamba te tozali kokende bongo na nteko ya biso enene eye koyeba kopesa biso lokumu nde na bongo bana papa Simon Kimbangu solo esengeli penza toyeba bongo na kobomba mayoyo tata mokonzi abule ayebi bongo na koyebisa biso tokomi na suka ya milulu ya biso ya mokolo malelo kasi bobosa na tete kuna na nzaya masini ngamake pa dadi mavambu voilà papa Emani azaki kuna papa voilà mama Mami Mambu azaki kuna oboso lobeli maman Juju Kongo Zankembo mama Malungidi mama très bien papa Ibrahim Muntu papa Nzuzi Simalanda George mama Dorothée Kimvula banso tosanganaki pona koyeba kopesa bino esengo pona koyeba kopesa bino nsai o mitema mabino tokutani na mikolo mizai koya pona lelo botika la malamu kimia nkolo e babongo na kokotela bino te bandako ya bino pe boboto boye boye babongo na kozinga milimo ya bino tokutani moko mususu moko ya Baliko kisimibuka mana mokili Lingo baliko kisimibuka mana